Koti yenge na biso yenge na biso tokanisi lelo to tosi penza ngonga biso wana toza deja na live na biso ndenge to anosaki topesaki manaka na biso ete lelo lisusu tokoleka po ete tosolola bomoni mwa mbongwana loyembo ebandi te ndenge tobandaka lelo biso topesi penza manaka manso pa ya koko na biso kipulu bakokotisa biso na baloyembo toyebi te soki ezala mibale misato pe losambo wana nde tokofungola masolo na biso na pokwa to na butu na lelo matondo na biso banso oyo tokokota tokozelana na va tobanda bandeko tomona ata moko mibale mpo tozala sur te toza wana bandeko oyo baza deja basala biso signe mpo tocomprendre ke toza deja na ligne toza kozela bandeko na biso tokota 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 wi tomoni ke na ngambo mosusu wi toza deja en live bandeko wapi bino wapi bino loyembo ekotisaka biso lelo eza te tokokota lelo na lolenge mosusu toza kozela bandeko bana ya mfumu kimbangu bana ya mvuluzi kimbangu wapi bino tokota tokota ngonga ekoki e ngonga ekoki oyo tokabolaka masolo toza kozela bino papa na biso masamba na matadi wapi bino na delegation mobimba ya matadi bokota papa nzuzi mama sila papa kabelako toza kozela tomona bandeko moko mibale bokota na ligne mpo tofungola masolo na biso tokota ntango ekoki tokota tokota ingeta tomoni ndeko moko deja akoti na ligne yango biso tokobanda na koko kipulu topesi bino maloba koko mpona kofungola mayangani na biso to masolo na biso ya pokwa na lelo matondo matondo mingi matondo mingi topesi mbote na banyonso bazali na biso elongo moi mwa lelo pe na pokwa oyo eyingeli pe topesi mbote na temoki ya kwanza mobimba pe na bandeko nyonso oyo bavandeli bendele ya likambo ya nzambe bakoko etombwama mpona kolongola biso na bowumbu oyo ewumeli ntango molai matondo mingi na lolenge bopesi biso tofungola programme donk oyo eza émission tokozwa ata de nzembu ou trois nzembu po ezwa biso batemps mingi te tosali losambo après nde todemare programme liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya nzakomba olin kumu nzambi mpungutulendo ya mbanzavelela abanzoli pe na bakoko nyonso tu ya petwa oyo basalelaki nzambe na bosembo nyonso pe balukaki bolamu ya mokili mobimba oboyi bakoko na biso fimbu ya kekele oswai na kongo nzaa na libumu kimbangu na mbanza ngungu kubakangila moko ye malu nga kaluzei jakako kuna kuna mbanza ngungu kubakangila moko ye malu nga kaluzei jakako kimbangu na mbanza ngungu esika bakangaki ye maboko na makolo biso towanganya esika ngo kimpavita na mbanza kongo esika batumbaki ye na mwana na mukongo biso towanganya esika ngo na lolendo na lole ndolendolendolendo na lolendo kimpavita kozonga na lolendo na lole ndolendolendolendo na lolendo kimpavita kozonga kimbangu na lutendele esika babwakaki ye na kati na tono biso towanganya esika ngo kimbangu na mbanza ngungu esika babwakaki ye na kati na boloko biso towanganya esika ngo na lolendo na lole
Ndole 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 ndo kimbangwa kuzunga nalole ndo nalole ndole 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 nalole ndo bakoko bakuzunga ndeko nanga lengela bomoi nayo mwana kongo kundula bokoko nayo ndeko nanga bongola makanisi bongwana maso ya mabe yo bomba nde yo bwa na poisa mokolo wana ngambu yo kozala wapi na talatala ya nzamba bakoko nayo bakareme yo salaka lokumwa satana baveye yo kendaka kelasi ya kindoki moumbwa bukwa bapaya yo komi mobola na mboka na yo kongo mboka etonda na bomengo pastere bongola makanisi bongwana maso ya mabe yo bomba nde yo bwa na poisa mokolo wana ngambu yo kozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo tozali koloba kasi aboyi koyoka na mateya bapaya biyema na soloka okaboli kindoki na bana kongo liboteza kosila ndoki zoba nani ndeko nanga bongola makanisi bongwana maso ya mabe yo bomba nde yo bwa na poisa mokolo wana ngambu yo kozala wapi na talatala ya nzamba bakoko na yo kilumbu kwiza mpe vakongo banani bamona yo bandombe bamona yo kilumbu kwiza bakimbangu banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilumbu kwiza bakimpa vita banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzambi mpungutulendo ya mbanza velela tobeleli kombo na yo kombo na nguya nyonso pamba te oyaki kati na bakoko bwa biso na bilembo ya likolo na se opesaki bango linongi ya kokundola mabombami ya kembo na yo mpona bolamu ya bato banso moi mwa lelo pasi moluti na eleko oyo biso tobotami tozangi esika ya kokimela nde tozongisi elongi mpe matambe bwa biso epai na yo nzambi mpungutulendo ya mbanza velela pamba te bondeko oyo tongaki na bakoko bwa biso uta lukendele elakisamaki polele ete ezali ya libe na libela mpona bileko nyonso ekoyingela na nsima ya bakoko nsima na biso bato ya lelo mpe ekolanda na molongo mobimba kombo na bino ekumisama elongo na likunzi ya bomoi bwaseko mvuluzi kimbangu oyo bopesaki bokasi nyonso ya kozongisela biso mobimba ya manso oyo tobungisaki mpasi nyonso bomonaki bolobaki ete ekozongisela biso bolamu ya libela na libela bokawusa mpinzoli na biso na eleko oyo tokomi ndenge bolobaki ete bokoningisa mokili solo bokolata biso nzoto bokotindela biso mopepe ya peve ya kongo mpe bokobimisa milimo nyonso na nguya mpona kolongisa biso na bitumba ya suka oyo etikali ya kolongwa libota na biso kati na boumbu eumeli ntango molai bonyokwamaki solo ntango molai fongola o monoko mpe bapanzaki bino bipai na bipai babebisaki lokumu ya bolamu ya misala ndenge na ndenge oyo bonyokwamelaki mpona kolakisa kitoko ya mokili mpe monene na nzambe kati na bino mapamboli ya kombo na nzambe ezanga suka elata mabota nyonso mpepe na bino ya peve ya kongo etambwa bipai nyonso mpasi mozali elongola bokono elongola bokeseni
elongo la bwa le pe botutu ezali ya bisote elongo la biso kat na kufa ya mbala kata pamba te ute bandele ya mokili bolobaki ya mpwa sa ete nzami pungutu lendo ya mbanza velelo ya pesa kibino likolo onse apesa kibino ndingi sa enene kat na bomo ebwa biso batu to ume la tango murai po na toko kisa mokano ya etinda na yo bomba mikat na biso kasi moi mwa lelo yo kufa ya mbala kata mozali kolanda biso pamba te ba kabola kibonde ko obo bakoko batonga ki elongo na nzami pungutu lendo ya mbanza velela tobeli bino na kombo ya mvuluzi kimbangu kombo na nguya nyoso bukasi na ela kisama wa sala ki misala uta 1921 po na kupesa biso ndingise nene ya kozongisa mukili kat na nzambe solo bosembo ya kombo na nzambe obotambola ki na yango epeto la biso pe pesa biso nzungu kalu na nzoto po na toko kisamukano ya bile ko ebele kombo na bino ekumisa mabo na bolali pe bolamuki na biso boza na biso tango nyoso tokosenga na yo mbongo te pamba te okela ki bikela mubiike po pesa ki biso ti na ekela muyoko yoko kabela biso bo bebele pona toza na bososo ya kokota na bozindo ya kokundola mokili ya molimo pe mokili ya mosuni pona toyeba tina kani o tindaki biso kati na mokili pona tokokisa mokano ya etinda na oyo ebombami na kati ya bomoto kabeli biso pasi ya bakoko na biso molutaki ndo kausaki pinzoli na bango na nzela ya moi nayo yaka kolongola biso kati na pasi oyo ezali kolata mokili pe ezongisa bondeko pe bisengo oyo elobaki ete okelaka biso pona tosepela na yo elongo pe tosalela oyo tokuti na kati ya bikelamu na yo nyonso mpona etambwisa bomoi na biso na bomoi ya seko libela na libela etikala se bongo mpona mokili mobimba baye bazali na mpasi bikisa bango moi mwa lelo na kombo ya mvuluzi kimbangu ndenge bolobaki ete iloba na bino ekotelengana te lokwa mayebo na kati ya zamba kasi ekokokisela biso mokano na nzakumba tokumisi kombo na bino likolo na nyonso bokabela biso oyo tosili kozanga pamba te boyebi mpasi mpe posa ya moko na moko kati na biso mabe na biso bolongola yango kasi bobakisa ya biso malamu ya mingi koleka mpona totonga ngwende ya kibokonzi ya mokili mwa sika elobamaki pwasa ete na kati na ngwende ya bokonzi na nzambe bozali mpona kopesa biso bokasi tokoba yenda ya bisika bino bosukelaki totombola yango mpe tolakisama ye oyo nzami pungutelo nde ya mbanza velela abombi kati na biso matondo mingi na bakoko elongo na nzakumba na mosala malamu oyo bosalaki ya kotikela biso bolamu ya kino suka te mpona tolengela boyei bolamu ya bileko nyonso ekoyingela etikala se bongo oboyi bakoko fimbo ya kekele oswai na kongo nza na libumu matondo mingi na bakoko matondo mingi na nzambi mpungutulendo ya mbanza velela pe matondo mingi na mokili mobimba ingeta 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 matondo matondo en tout cas matondo mingi na koko kipulu na komema biso na baloyembo pe na losambo ya kofongola penza masolo na biso ya lelo bongo liboso ete bokota na bino na sujet monene oyo bopesaki biso lisusu ya kodevelope toza na mituna kameme oyo bandeko mingi pe baoyo bakomelaka biso batunaki tokopesa yango liboso ete tokota motuna ya liboso toyebi te so bomonaki yango mpe kuna na YouTube ndeko moko apesaki bino mbote koko kipulu bandeko mingi balobaka mindele baza ba surnaturel eke Abraham, roi David, Moïse et les autres baexista te se la mythologie olobi nini matondo wana motuna lelo matondo mingi ezali esengo mingi mpona koyanola na motuna wana tokoloba yango ke étude oyo bato mwindo bazokosala lelo ya kokundola mensonge oyo mundele alatisaki biso c'est vrai parce que bahistoire ebele bapersonage oyo bazokolakisa biso bamisu baexista te bamisu mpe baza na bakombo mosusu me bango kuna batie bakombo ya bapersonage moko oyo baexista te yango tolobaka yango autre fois ke tokopesa baidentification ya koyeba place oyo balobelaki abraham soki ezalaki abraham te soki ezalaki koko ilunga tokolobelaki contenu oyo ezalaki ya oyo tozokobenga lokola ya koko ilunga donc na kati ya makambo nyonso babetela biso mosusu bapersone wana baexista te mais misusu bapersone baexista par exemple motu oyo tobengi lokola abraham so tobeti lisolo na ye na papa oyo abotaki ye na ndenge basali descendance ya bamahome azali koko ya bamindele oyo aexistaki par rapport ya israel na kati ya badescendance oyo tolobike bakimaka foret équatorial na la 70 mpona bakende kotonga makambo etali israel me bakombo mosusu oyo batieli biso na kati ya bamikanda na bango misusu baexista te tokoyekola kombo na kombo baoyo baexista te toza na baidentification ya makambo wana nyonso baoyo mpe baexista tokoyeba barealité parce que histoire oyo batie kuna na kati
même ba personnage bazo ko présenter biso nous sommes existante nous sommes pas ça na bomba makambo na te memba koti bonka na page loko eza ba kombo ba koko na bompo na ko pesa biso mikakatano to premier ko même biso mikumba de façon to se retrouvera te na makambo nyonso to bandoko sala et lingo lo ba keto bomba eli biso histoire na bango to vérifier ba personnage te ba personnage mususu o ezali non existé tant biso toujours croire na ngo d'office to bungi nzela mbala moko donc pour to croire na histoire il faut toza na ba identifier ba histoire wanyo sundenge le lobby soto komi ko lobela bokoko na biso to ba ndoko pesa ba identifier ya chaque koko na makambu na o asala ki na bilembo na oyo atikaki matondo mingi donc histoire ya ya bible to lobby ke ba identifier ya to pe ba personnage bele baza en kati eza ba existante eza ba personnage masqué parce que ba yiba ki ba contenu wana et pas ya ba prophète noir ba yiba ki ba contenu wana et pas ya ba koko na biso moi ba tia biso ba ilungana ba ka bongo eza te nde bango ba remplacer ki ba personnage na bango matondo mingi ingeta ingeta tokanisi ndeko yo lokola eza mituna ya YouTube akoyo karango akolanda yango soki ya kutaka motuna mususu eza pe kaka pe po ndenge moko boye bible yaka liboso ya boye ya mvuluzi kimbangu po pendant ke mvuluzi azalaki deja na bonzoto boni boni kasi mindele bazwa makambo ya mvuluzi bakoma yango na bible soki mindele bazalaki deja na Congo mpona colonisation uta tango ya mama kimpa vita matondo mingi bible oyo eyaki liboso ya mvuluzi kimbangu oyo aparaîtraki pour la deuxième fois na bakongo na le 12 septembre 1887 ezalaki l'ancien testament et wana nouveau testament ezalaki te nouveau testament de mutu eyeli biso 37 livres parce que ancien testament tolobaki eza na 39 livres et nouveau testament za na 27 livres nde sali 66 livres ya bible mobimbo grand complet et lingo lobake kimbangu oyaki na roi mkongo na 1500 et na 1706 c'est pas mama ki pavita à cette époque bible ezala kité mais ba premier missionnaire ba yaki déjà na engumba ya royaume Congo na le 3-5-1490 ba yaka nde na catéchisme pona kondimisa biso Abraham ye nani Isaac ye nani Marie ya Lusako après nde baye na accompagnement ya Bible ya sima ya Ancien Testament après makambu ya Nouveau Testament baye kozwa yango à partir ya 1934 ba premier astronaute o bakendaka na sanza toza lokola na ba Serma Schmidt ba monsieur o tozo kobenga lokola ba Lysandier toza lokola na ba Colin ba Armstrong bakendaki kosala expertise ya kotambwa na kati ya sanza à travers un jeep satellitaire babengaki yango Young Dick moto asalaki yango aza japonais kombo na ye monsieur Young Dick jeep wana ezalaki na matriculation V24/3 nde tomba matai na sanza nde bakenda kokuta yana kimbangu kuna na kati ya sanza akangai ba jeep wana azongisaki ba astronaute wana na se astronaute mususu atikala kuna limu wana ba jeep et Apollo o akendaki ya mibale na kombo ya Serma Schmidt nde bazongisaka ya kweka na Lubumbashi mobutu atindi sécurité ezwiye bazwiye bamemi yetini na Kinshasa après ajwi vol akendaki États-Unis nde bakendaki kosala siko makambu ya kubimisa ya biso Nouveau Testament po baya osangisango na Ancien Testament nde esika oyo tozolobake bafalsifie histoire ya mvuluzi kimbangu par rapport ya contenu bango bazokobeta parce que Jésus-Christ véritable a existé mokoto kotuna même catholique présenté biso Jésus oyo lobia kufaye na croix akufaye na date ni asekwe na date ni toke pa témoin Jéhovah témoin Jéhovah kuna bi Jésus kufaye na poto parce que tant déjà pa témoin Jéhovah baza ba chrétien ba ola kisa biso que Jésus kufaye forme mususu catholique baza chrétien yim tayari kuna makambo ya Jésus ola kisa biso pe que Jésus kufaye forme mususu moi te que makambo ya nyosu ezo ko retarder mémoire à peuple parce que peuple azali ko croire na histoire moko boye o ezali correctité bandimisaka bakoko na biso na fimbu et biso toyi kokuta perdition wana yango mvuluzi alobai sikoyo ke akopesa biso bokasi na génération oyo mpona tobrise ba makambo wana nyonso tose ke bible eyaka liboso ya kimbangu te kasi bakolonisateur bayaki na bible ntango kimbangu asali deuxième fois ya apparition na ye na bakongo nde bayaki na bible 39 livres
Allez, Nouveau Testament et Royande Nassima à partir de 1970 jusqu'au déla de Ebandi Kobe Télévision Makambo. Oba Sono, tu vois, Monaki, parce que tant que tu as un voulu ce qui m'a en Kata Sanza, a eu ce moment lobby, n'a pas eu ce que tu as un serment chimique dans ma belle. Après ça, il y a une photo qui m'a envoyé quoi, Kakuna Nambata Koulouz, on a le 6 novembre 1921. À tombola ma boko pona ola tsaba mindele bota la bapota ma basete bobeta gingai nde ayaki na photo wana alaxi mobutu atuni oyebi muto mobutu alobino oyo azali prophète noir nde azwaki photo wana babombi azwi déplacement azongi na États-Unis nde bakenda ko créer ba makambo wana nyonso oyo zo kobetela biso sikoyo apocalypse. Donc c'est que na ba prophétie bon ba zo sale les aka ba prophétie na biso mais ba détourner ngomo ba tia ba identifier na biso exacte pour so ba tia make ba mutalo baki yo oyé ba ke koko no mutalo baki al ba yibi biloko na biso oyé ba yibi ke erataraté ba remplacer ce ba kombo ba koko na bango pour et tia biso ce confusion tant on demande que ah koto boye jesa lo baki bana ba otosa ba botité al ba mou retika li langa cha mutu nyoso bana ba otosa ba botité nzoka nde bana ba otosa ba botité parce que ba botité ba tosa ba botité na bango te. Tant que tu as baboti, tu as un peu de baboti, tu as un peu de baboti, tu as un peu de baboti, combien de générations pour nous calculer, tu as un baboti, tu as un principe, un caractère, tu as un peu de tombola pour nous garantir que tu as un peu de libéral. Je suis Maton Domingue. Ingeta, tozo wa mutuna, wa suka te wana biso mwode na mutuna. Ege koko bolo kike, ba tuana tango ba mindele bango bazwa histoire na biso ba changer ba tie ba kombo na bango poto yeba te yango wana ba tie ba sali bible et surtout que nouveau testament siko par rapport ba ndeko yo bazo kangamana no tozana no kaka na bible ke tozo tanga na place wana omite ke etoza pe siko na mo raison na biso ke to tanga ngo atako ba changer ba personnage ba tie ba kombo na bango melokola ma histoire mingi za neza ya biso toza quand même na partie a raison na biso ya kotanga ngo poto yeba mama solo o ezalaki tango miso ko fungwa matoko yeba siko pole to comprendre que ah histoire ona tanga ki ezalaki Abraham te ezalaki koko boy na ebite so bolo bino matondo mingi bon so to tali deja to jui tembele deja to tangi yango. Ce que vous voulez dire, c'est que vous avez déjà tout le temps de comprendre que vous avez falsifié déjà. Parce que vous avez falsifié et comme usage de faux. Vous avez continué à faire parce que vous avez commis ce que vous avez dit. Vous avez positionné ce que vous avez dit. Mais si vous avez dit que vous avez falsification. Oh, tu vois, dans la croyance, n'a pas vous allez perdre. Parce que tant que l'histoire est là, il y a un peu de Eli. Il y a un esprit à Eli, tu vois, un concept à Eli, vous avez déjà perdu. Il y a un voulu, ça, le bas, il faut que vous la prophétie, na la génération, oyo pour na tout ça, la confrontation, na bango. Ça veut dire, la prophétie, na y soit na tikaka, ba tiango na Bible, et ba tiango na mikanda na bango, mais masqué. Bah on va tirer les mêmes sous n'engambou ya Jésus. Quand biso tourlant des sous ouana, te biso sko tour travailler na cahier des charges. Ya programme ya vie n'enga na onde mtegoré la te biso historique na biso mobimba. Parce que tant tozo lex satan, ya ko tanga ka Bible, to tanga ngo déjà to comprendre que ah makambo balobi kuna na kati bakombo bakoko na biso ezate. Mais ka Bible ngo lobi ke Nzambe aza juste aboyi injustice. Mais tant que vous avez la banque, vous avez que vous vivre une injustice contre le monde parce que vous avez vu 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 il y a ba logique au bakoko na bango ba tambwisela ki makambu ya Nzambe parce que soki totali na makambu o neti yo uti ko loba a ya question o tuni to komona yango malamu ete o le totanga ka mikanda wana a tout moment parce que tozana na yango eza dana na bandeko na biso oyo bazoko décortiquer yango ndeko ba lobeki mvulus ki mbango pa tanga ki yango na sa façon na façon na e le biso pe lelo tozoko tanga yango to ko pesa ba vexé. Et c'est belé ou ils ont la contradiction. Oui, pour nous, la moussabande qu'on a biso. N'est-ce pas, nous avons biso, tu as l'obé la bokoko, tu as l'interdiction, tu es même dans la mission, par exemple, dans l'obé la Bible, dans la Bible, dans la Bible, dans la Bible, dans la
trier pe quelques versets pour na ko faire comprendre le peuple na biso que tala makambo yo tala koto elobi boye tala koto elobi boye tala koto do ezana confusion ko to timbele ngo deja ezana confusion biso to bwa ki sa yango to tia suko logique na o biso parce que pour to bénéficier o bakoko balobaki esengeli to pratiquer pour to bénéficier o bakoko balobaki esengeli maloba na biso e komaka na ba destination parce que ce total batu mwindu lelo bazo sambela Dieu de l'Israël. Mais est-ce que vous avez vérifié ce malheur? Ils ont au coma. Ils ont commenté parce que, dans la définition, il y a un esprit topé, il y a un personnage qui est invoqué. Et ça, la théologie de Yaki est en train de voilà, Elie a sala qui boye, Jean sala qui boye, Mathieu a sala qui boye, mais bango ont dit que tout n'a pas tout à fait que, au bon bako, on a vu ce basa qui n'est. Donc, bako, on a vu ce basa bafoué, basa nulle part. Donc, on a un peu tout ça nulle part. Ya mosko kimbanga lo baisko ke akoya ko elever sikoyo bakoko wana par rapport ya bolamu nyoso basalaki parce que bolamu ifuta ka bolamu biloko nyoso bango bazwa ki na Afrique bakenda ki na ko précipiter pour na kotonga bamboka na bango et ko créer ba dégâts kuna parce que ko kwisa ba immeuble to loba déjà ba makambo wana Europe et aux apartheid ngana onde to obiki sabango batu mwindo ba ozala kuna nde mba obiki sabango parce que après avoir ko sala ba guerre ya ba makambo nyonso nde bazoko sala suka na yango ba ko se dévoilané bango na bango pona mutu mwindo ko aza zo batu pe azo kende toujours ko collaborer na bango a se retirer nan atika bango siko bana ba yuda bana nyoka ba développer ba conflit na bango et à ce moment là nde siko zo mona réparation to lobe ke transformation politique et zoya pona osangsa batu ya Afrique topé ba politicien ya Afrique topé ba konzi ya Afrique pona ba mekakoye ba ndenge nini siko yo ba ko stabiliser justice parce que justice ya mvulu zinde zoya et ko dominer justice oyo bango bazo ko gérer les mokili donc ezali échec total par rapport ba lansa ki vaccin pour ba yebaki déjà que ba koko bazawana ba koko déjà ba zuko déraciner bango et mutaka na bongo lingo bima poisa parce que bandi déjà ko bima nde ba lansa ki rapidement ba makambo etali ki PD ba lansango na ba TV ba foksa ki po et pesa biso susu bouleversement to pe pesa biso otozo ko benga ki zunguzungu de façon to perdre continuité ya prophétie mais bazo mona ka ke makambo ngwe simba te nde ba yaki na makambo vaccin pour na baza ko na contrôle ya ko identifier mutu nyos tu nani nani azo sala nini nani ne parce que ba yebi ke na mini tu eza déjà na ba soda ya nzambe o mvuluza lobage na kotinda bango biso to mona na nzo to za boye mais bango na ba laboratoire magique na bango bazo ko mona ke ba lumière moko boye ezali quelque part bazo ko localiser biso te mais to lobage ke to ko beta na biso na bango pour na to ko isa bango to ko tsaba bango na discipline pour na kimia et régner na mokili mobimba matondo mingi ngeta to ko beta na na bango donc to za la penda ya kubongama bana ya tata kimbangu po ete bitumba o il faut to memango to komisa ngona suka to za ko bunda na kati ya elonga to yebi ke elonga ezali po to tele misa penda bendele ya tata kimbangu ingeta koko kipulu matondo na biano na bino tokoti sikoyo na mama na se ya likambo si je bopesa kibiso la détermination ya losambo détermination to sala ke foto lukango pena na lingala to tia kombo ekokende malamu esambla kibiso mwa muke pasi yango totikika bongo tokanisi bandeko ba comprendre yango toningi bokotisa biso siko penza na kati ya sije oyo to anonsaki na bandeko na Facebook matona matondo mingi soki tolobela ki keto lobela makambo etali détermination de la prière pona mutu mwindu nyonso ya Afrika mobimba elingo lobake nzambe otozo kolobela aza moko pona tous les peuples du monde kasi chaque peuple aza na façon na ye oyo akosalela nzambe wana aza pe na bakombo oyo bakoko na ye batikelaki ye yango nde mute bandeko servi ye to pe ebandeko tia ye na contact direct na nzambe wana ce ke soki tochange bakombo maloba na biso ebandeko telengana ebandeko kende nulle part nde lelo tobela El Shaddai ça avait dit totengami parce que tokoti na détermination ya bato mosusu
wana za determination ya ba européenne nde ba bengiye El Shaddai principe na eza ndenge mususu biso benga ke nzakomba biso benga ke mvide le mukulu biso benga ke akonga mungali donc toza le kwa na 450 noms ya nzambe oyo batikela biso esengeli to betanga yango na minoko na biso parce que muntu azo benga Dieu azo benga nzambe te azali na confusion to pe azana perdition parce que ton obenga Seigneur Dieu tout puissant Nzambe komine diete, diye zali domination internationale européenne. Siko yo, ba koti si biso ona mayu, ya tope ba trompe biso vigilance pona otala ke lokwa tulingaki nzambe mingi, ba ye ba lobe ya omoni El Shaddai. Eza nzambe yo ba kongona biso ba sambe la. Siko tom biso tiki nzakomba, toko mo landa El Shaddai, sous prétexte ke nzakomba ka ye wana El Shaddai, metong toko tala karakter na principe, e goza différent. Nde na yo ka mizise chrétien mo ka yemba ki, Yezu azali nzakomba. To ebisi eto ubi okosi paske nzakomba luba ete ke batuba me la makila na ebali ya makila. Bali ya nzoto nae. Me Yezu kuna luba ebali ya nzoto ne. Donc, e komi de person difera don nzakomba. Aza Yezu te nzakomba. Azali Elohim te mvide le muku. Ito nzambi mpungu. Azali El Shaddai te oto zuko benga akonga mongali to pe mvide le muku luba nkambo. Azali Seigneur te. Wana yango tolinga to éclairci place wana parce que batu bazoko tatoné to pe bazoko telengeni sa croyance na bango sous prétexte que bazoko kende na vraie version ya nzambe nzoka bazoko beta libanda dans na makambo etali détermination de la prière pour l'homme sur la terre to pe mutu mwindu tolobi esengeli to yeba ete losambo ezali lisolo ya mutu na nzambe ya bakoko nae sans intermédiaire. Kasi lokola bakoko bangone mtu balobaki mwana nzambe oyo akelaka biso komone nzakomba bana nzambe oyo akelaka biso komone mvide le mukulu bana nzambe oyo akelaka biso komone akonga mongali ça veut dire bango soko mbaza ba intermédiaire soki to beleli nzakomba to leka na kanali ya bakoko wana o bazaki na nzakomba to pe balakisa biso bosolo ya nzakomba. Ne tobai ke tozana de kategoria bakoko bakoko pe ya mabe ya misama ya molili bazali. Na biso atolobe ya bakoko ya bonzambe. Na tobike na determination ya prière pour na mutu mwindu na kati ya mokili, losambo ezali lisolo ya mutu na nzambe ya bakoko nae sans intermédiaire mais bakoko na biso bazoba intermédiaire pour na bangonde batikele ki biso bosolo wana. Soko losambo wana ezali ko tia biso na bonde ko na nzambe ya bakoko na biso babengi nzakomba babengi mfidele mukulu babengi akonga mongali elongo pe na bakoko na biso nyonso ya petwa o basayela ke photo za na ba identifier na bango losambo ya nzamba bakoko na biso elekaka na minoko ya mboka na biso loposo moindo a travers bakombo ya bakoko na biso nyonso o basayela ki nzakomba to pe basayela nzami mpungu na bosembo nyonso okay. Pe losambo wana etambolaka elongo na banzembu pamba te nzembu na nzembu ezali na eyano na yango pe ezali na misala na yango ça veut dire mutu mwindu fo ayeba ba chanson na ye ya glorification ayeba ba chanson ya purification ayeba ba chanson ya louange ayeba ba chanson ya invocation parce que ba chanson nyonso bazoko yemba ba chanson chrétienne eza ba nzembu ya nzambe te mais ezali ba nzembu ya boumbu oyo ba européenne ba simbisi ba ndeko na biso ba africain mikumba pona bakumisaka bakoko na bango donc bazo sala propagande européenne sous prétexte ya o ba kumisa nzambe nzoko tango yo kumisa El Shaddai ozo ba mabela kongwe za mabela bakoko bakoko basambela El Shaddai te yo yo beta mbunda ya bakoko okumisela ngo El Shaddai elingo bake bakoko bazana esengo te yango tolobili ake losambo na biso etambola pe na nzela ya banzembu pamba te mutu mwindo azana quatre sortes ya banzembu azana banzembu ya louange azana banzembu ya glorification azana banzembu ya invocation azana banzembu ya louange ko louer nzamba bakoko o glorifier nzamba bakoko na bakoko oyo bazingi trône ya nzamba bakoko bazaba angelute parce que baminde babeti trône na nzambe batie na ba film ba lati biso batuna mapapu mais mutu mwindu kuna na trône wana zate mais batu mwindu lelo bakoma ba adept bazoka nsake ba okende kuna na trône na nzoka eza ba boloko ya milimo na tsolo katope milimo na mbindo losambo na biso oyo tozoba nzamba bakoko etambolaka na ba odeur suave. Odeur suave ezali
ba solo ya ba produit naturel o ba koko na biso ya divinité to pe ya bonzambe banda e kosalela ezali na role to pe ezali na nguya ya kobenda milimo nyonso ya petwa o bazingi ngwende ya kibokonzi ya nzambe ya ba koko na biso pona ba assistaka biso eza ba parfum ba koko toza lokwa na pakana malasi yango bango ba bengi asan toza na liseke fula yango bango ba bengi arbre magique tozali na biloko o tozo ko benga lokola ya solo ezali ebele mais tant to relancer siko ba prière lokola ya ba invocation ya délivrance on a oublié ça net batu o yo esprit menant saka bango to pe batu ya maboma o pe to ko to utiliser ba odeur suave ya ba solo ya makasi lokola ba tabac o ba bengi mungulu lokola ba pilipili ya mikie lokola ba poso nguba lokola nzete o to bengi mbondo bololo nzete o ba koko ba bande ko sambise la bandoki pe to za isusu na ba prière il y a tous les lieux saints to pe lieux sacrés ya mvuluzi kimbangu pe tozana ba prière ya ba lieu sacré ya ba koko na biso likambu ya ko tumba milinga ya ba biloko ya solo na kati ya ba losambo na biso to benga yango la fumigation ezali pona ko tumbela nzambe mbekate pamba te nzambi mpungu ba tumbela ke mbekate principe na eza différent na El Shaddai kasi kotumba biloko milinga biloko solo pona milinga mataka na bokoko na biso ezalaki cérémonie bazosalela pona milimo nyonso ya petwa ya bakoko na biso basalelaki nzambe na bosembo nyonso e asistaka biso to pe ezala na bondeko ya libela na libela na biso partout tokozala e bando kolanda biso automatique mata tobeli bango te bando kolanda biso parce que tozosalela sikoyo pratique na biso eza akompagne na baelema o bango basalelaka yango nde mutu ekopesa eosalaka tose familiarize na bakoko wana na losambo na makambo ebele yango tobika likambo ya milinga ya biloko ya solo na losambo na biso ezali mpona kotumbela nzambe mbeka te kasi mpona milimo nyonso tu ya petwa oyo basalelaki nzambe ya bakoko na biso na bosembo nyonso ezala na biso ntango nyonso mpona kosambela na principe ya bakoko na biso esengeli kosambela makolo ngulu pe kosambela na oyo tozo kobenga lokola kotala ngonga oyo tobengi kotala ebimeli na moi to pe este yango nde mutu ezali na puissance ya efongolami ya mokili pourkui bakoko bapesi principe tosambela makolo ngulu parce que mokili ya lelo bosoto etondi na babisika mosusu bato bazosuba elengo baki ata tosambeli na basapatu bakoyoka biso nzambe akoyoka biso aza na ekila te kati na ye na biso oyo akelaki mpe apesaki biso ndingisa ya kotambwisa mokili na ye mais bakoko oyo bayebaki sekret ya divinité bayebaki kosambela makolo ngulu ezali mpona kotondisa bomoto mpe bomoi na biso na nguya ya bikelamu nyonso tu ya likolo na nse yango vulusi kimbanga atambolaki makolo ngulu ezalaki mpona koabsorbe baenergie ya bikelamu nyonso na nzakomba baenergie oyo bakoko basalela emisala batikaki yango na batrace ya baparcours na bisika nyonso balekaki parce que tolobaka deja ke moi ndenge ebimaka na likolo pendant la journée ntina pokwa soki elimwe na territoire na biso akelala te azokontinue parcours na ye abimi na baeteni ya bamabele mosusu biso koto molili ekoti aotikela biso energie na ye babengi yango 50 tiers 50 yasi wana nde tokolala na yango tilobi na ntongo yango wana nde mutu ekoalimente biso na se ya matambe na se ya makolo mpona tolamuka parce que alimentation wana ekotaka na se ya makolo ekei koactive na colonne vertébrale eactive na oyo tobenga corps électrique oyo mutu aza na yango mpona kopesa bokasi na nzoto momba mutu afonctionne nde tobike mpona kosambela biso esengeli kosambela makolo ngulu mpe kosambela na direction est mpona kosambela esengeli kotala moi mwangonga seyaveri tozosambela na direction est mais toza mpe na droit ya kononga to mpe kotala moi mwangonga mokie mpona kotondisa misu na biso na nguya ya kokonza milimo nyonso
ya mokili mobimba kozala na nguya ya ko kobenga na milimo nyonso ya mbindo milimo nyonso na soloka parce que moi ezali o pesa biso nguya ya makambo ebele sanza pa ezali ko pesa biso nguya ya makambo ebele minzoto pe azali ko pesa biso nguya ya makambo ebele ya moto bike pona kosambela sengeli pe kotala moi mwangonga mke pona ko absorber ba boule du soleil donc ba énergie ya moi wana sengeli to absorber ka yango pona tolatisa misu na biso nguya face à face na bato ba osala misala mabe parce que ndenge tozolo tozoko lamuka na mokila lelo ezan bato musu balala na ba cadavre bato musu ba pakola ba poudre ba poudre ba zoko pakola ba odeur na ngwana ezoko benda ba esprit diabolique ba zoko uta na ba monde différent et bango ba zoko tambola na ba esprit wana pona ko etouffer siko ba ngenge na biso o tozana makambo wana te tope ba chance nde ba koko ba lobaki siko ke poto se protéger na makambo wana nyonso tu soki tozo tala ka moyi mingi soki pe tozo bela kombo ya nzambe ya bakoko na biso mingi elingi kolobaka ba penetration mystique wana moye epenetre place biso eza te ekozala mosika na biso na distance ya 200 metres ya rayon magnétique tala ntina oyo tolobeli makambo etali détermination de la prière soki mituni ekozala tokocontinue parce que tokolobela makambo etali wana détermination tosilisi tokolobela makambo etali principe général de la prière. Après principe général de la prière, on détruit ce qui s'en a. Principe déterminé de la prière. Ndenge nini, mutu mwindu esengeli, alande ya makambo etali, losambo na epona, maloba na e, ekomaka. Epa ya nzamba bakoko, ekomaka, pepa ya bakoko, po tozo wakabiyano. Parce que soki lelo, tozo sambe la. Tozo be la nzambe, men nzamba ya tozo be le na fason ya batu mususu. Mais biso na makansina biso te bika ke bon ça va nzambe traduction za déjà nzambe égal Dieu nzambe égal El Shaddai mais to biso ke et ça les li ya batu na batu ndezo ko compter et ça les li so respecter ça les li te atobeli El Shaddai tala ba pasteur lelo bazou ganga kuna ba prière moto le fait dévorer kita mais ti lelo ata moko na bango te nanu a celle biso témoignage ke o na kuta na ange Gabriel to pe na kuta na Eli. Mais parce que quand ça peuple, pour bah dire que peuple en dima makambo, pour makambo on va le dire que kocha tembete ndima kaka, il y a qu'on discute et ok makambo nzambe jamais tu roules bagarre mutu ndima kaka, tu makambo nzambe faut mutu à côté na bozindo tout na ba question. Donc il y a une chose que tu oyes t'obite, makambo nzambe faut toi y bangou na bozindo. Tu copes que ça bat tout écoute, tu makambo nzambe bah tu oyes bah na bozindo, tu esco sozo le oyes bah na bozindo, tu sais que ozala incapable, les autres nzambe tinda kio na capacité makambo nyonso tout pour na oyes bah qu'on se gère face ya autre zoko benga logo là bah bien-être nyonso tout. Donc nzamba bakoko na biso batumbela ke bujite nzamba bakoko na biso batiela ke mabonza te nzamba bakoko na biso bafuka melaka ete nzamba bakoko na biso baliaka communion te nzamba bakoko na biso batem ezaka te na lolenge ya ba catholique to pe ya ba chrétien parce que na bakoko na biso batem ezalaki mama so baboti mwana nde bakozwa mwana wana tamba sokole mai bapese kombo ya munoko mboka c'est fini batem ya mwana baptême mususu pona mtu akula tomema mtu na nzete ya boulevard du 30 juin na esika ba beta mvulu skimbangu masasi nzete fongwa mara to benga ngo arbre de vie de l'indépendance et ya colonisation donc ezali lié sacré ya nzete ya bomoi arbre de la vie ne kuna to bandoko bota masika na makambo ke bazwa mtu bakende badindisi na mai mai nini lemsu mai njili lemu susu mai kalamu bazwi mai na kombwa bakoko mais kuna bagesa la pratique ya ko changer congolais to pe africain kombo akoma kombwa bana israël mais na mai ya bakoko bake kuna badinse na mai o akomi jean ba mizima kuna bakomi si youssef omani ba makambo na nyonso nde kimbanga lobayi ke generation oyo ekukata minyololo ya ba makambo na nyonso to pe ekozana favori ya ko développer sika bakoko basukela ki kino sika biso tokosukela pona kolengela boyei ya ba generation nyonso oyo ekoya sima donc pona makambo etali détermination de la prière biso tosambela tokanga misu te totiaka mabonza te tokabelaka nzambe te topambolaka nzambe te parce que so totali ba chrétien bango nde mutu bazo kokreye ba difficulté oyo ezokonyokola mokili. Pourquoi tu le dis bongo? C'est parce que le sambo na bongo est à tengu tengu. Le sambo na bongo est à li malamute li bosu en Zambie.
poto so la nzambe foto contrôler na langage na biso mais bango bazo contrôler langage na bango te bazo tambwa na bulu yeke omona kuna ba chrétien nyonso bazo sambela bazo loba nzambe to pamboliyo botan yo zo pambola nzambe après e moyo mo lisusu ote seigneur pambola biso parce que yo pambola ki deja de retour sou yo poko moye bise sou ya pambola yo bo oyo sala nini ese wana zo sola na nzambe ou bien zo komi loka yango zo mona temps en temps so ba lo sambo ane longwe te pasi na biso aussi la te pasi bandaka ko so mante bandaka ko se varie ba koko ba ko serre ti to reconnaître esika bo solo ya mobimba ya bo moto na biso ezali pona to tika makambo ezo ko traîner biso to kota na vraie fréquence ya ko sola na nzambe na makamunyo suto uzana ngo posa paske alobaki na kela kibino pona bo kabelange lokote donc ngana to zene lokote ko kabela nzambe te bobele lokumu ya kotombola kombo na ili kolona nyoso bobele ya kusala misala yetinda na yastinda kito bongisa mukili to boti sa biloko to kuti to multiplier ngo paske tanke to zoko bota bato bazo tonda na mukili so to lona banzete te mbume ko machere makase ko ma chère nyama ko ma chère ndele lo vie ko mi passe donc elingo lo baquet to za na bwanya na maele pona to réussir bolamu ya vie na biso ba taka ja mokili nzamba tindaka déjà to vivre né ensemble dans l'abondance so batu ya mokili o baza ba dongola mais so ba changer procédure ndé mikakatana ne zo zongela biso même voulu za lo baki na le konde a ko transformer ba nzoto na biso pona to longa bitumba suka to zongisa mokili na kati ya la paix dans le monde dans la paix matondo mingi so mutune ko za lo tuni comme ça to zwa isusu na deuxième continuité ande to uchi koloba ingeta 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 matondo matondo penza to za kolanda na bokebi to pesi ba yenge na papa na biso nguta koko na biso kanyanga yenge kieno esika bozali topesi yenge na mbuta na biso pe lwamba kabelako esika pe bozali bandeko to tuna mituna avant ke to koba na koko kipulu biso tokomi deja mwa mituna misusu ekoti awa ndeko moko atuni koko alingi koyeba alobi po alandaki ndenge ka bato za kolandalanda mikolo oyo bato bazolobela makambo bokoko azolanda ayokaki likambo moko ete kombo ya nzambe nzambe ata na lingala ndenge tolobaka nzambe na kikongo bakongo balobaka nzambi ayokaki ezali nzambi ezali mokili ya mabe donc nzambi mbi eza mabe ke ntango tobandaka nzambi ntango ozobenga deja wana oza kobenga nde mokili ya mabe donc losambo na yo nyonso wana do eza deja bosana donc na bino ndeko wana alobi oyoki ayoki koko kipulu olobi likambo ya nzambe donc nzambe wana ye wana kaka nzambe yango alingi kotuna esika wana soki okoki kosunga ndenge ya kobanda kolola soki tata mokeli soki mpe kaka nzambe ye wana selo bino explication nini yango bokoki kopesa esika wana matoi matondo mingi matondo mingi bato bazo ko développer makambo wana eza mingi bato oyo bazo ko lobela nzamba bakoko na parti coutume nde bazo linga batalisa makambo wana makambo wana deja to reponda yango depuis kala tolobaki boye kombo nzambe biso to ko changer yango te par rapport ya définition bakoko batikaki donc na génération na biso mutu mota ko créer kombo musu ya nzambe apesa nzambe kombo comme si bakoko bapesa kombo te biso tokosalela nde oyo bakoko bapesaka lingala nano ekoti na baklasi te mpo bandeko babanda kowelela kokabola parce que ntango balobi nzambi eza separe te eza anemo mosiko nde nini baokabola yango mpo babimisa yango na signification ya mokili mabe cela veut dire eza na sensi te bakoko oyo abakongo babengaki nzambi cela veut dire nzambi wana babengaki na contexte eteke mokili mabe babengaki nzambi wana na cadre ya mokeli oyo akelaki likolo na se nzambi mpungu tule nzamba nzavelela koto mosusu babengi nzakomba ole nkumu koto mosusu babengi nzapa koto mosusu babengi mombianda mbombi wanda onyashongo koto ya batetela
Ça veut dire que combo wana nde bakoko batika ki donc totika nanu makambu wana parce que classe alingana nan ba traité en ngote pona to bando calculer ba adjectif qualificatif na ba otobenga ba pronom personnel bakoko basala ki ango mais biso na to reconnaître tragédie a pas sur ba mona ki te pour ba sentir biso ba langage to bando koloba mais biso to zaka na vitesse ya bando ko corriger. Ok, avant de corriger ma cambo nuance tout ya kibobiso, il faut établir une logique fonctionnelle. Il y a un langage ou un sous ba tika qui tout ça école. Na kata ba école nde école a lingala nde école a kisabiso ma cambo itali lingala koma ba discipline nango izala ki ya ilobeli na ma cambo nuance tout mais tout le bien que tout ça na 450 noms. Ya nzambe o ba tika la kibiso pourquoi tout le bien bon parce que tout ça na 449 tribus. Bakongo ba bengi nzambi pour mutule ndo mbanza velela dans nzambe na nguya parce que batu ba développer mabe au moins kuna ba mindele ba bimisa mpungu eza kisi batu mondi bakoma ba mpungu eza kisi mais kisi nini parce que kisi ya positivité za ali kisi ya négativité za kisi ba personne ze telem cho Congo bolomela eza kindokité eza ba mayele donc il faut toi ba ko différencier ba conception na bulu yekinde et créer des ordres na kata ba langage na biso lokoyo eza ki mal encadré eza na suivité. Ali yangwana ezoko bota toujours ba sekele belé ya ko déstabiliser valeur linguistique oyo bakoko batikela ki biso mena 450 449 tribus tobengi nzambi mpungu na bakongo baluba mvidele mukulu wa bankambwa batetela onyashongo bakuba chemaunga mbunga ba otobenga lokola balibinza nyamolo ibanza. Donc tous ça ba combo o ba tikela ki biso ko lingala azali langue ya réunification. Wa zuko sangisa ba langue wa nyo sunde ba kokwa lingala ba benga ki nzambe. Siko tant ko yitala makambo lingala to mona siko ke lingala biso to lo balelo ezali lingala ya démagogie parce que na 1934 commandant Roger akenda ki ko sala centre militaire ya 320 soldats na Irebu Mungala. Nesika ba falsifia ki lingala ba fabriquer lingala ya basango. Lingala ya basango yango lelo biso génération tolobaka lingala moko eza mal encadré basangisi sanction yango na ba mot français pona ba identifiaka biso na makam nyonso to sa so lobi na kei marché. Ba mo mundela oyebake a loi ti kombo a marché il suffit ka yeba sko na kei eza ndeni a je vais au marché. Au moment où on va se identifier, puisque on est lingala, mais véritable lingala, les agi lingala bakanza. Si on bakanza, au bas en Équateur, bango basagi lingala wanate, bango bakuti nakata ba descendance oyo, et utagi nakati ya bakoko au babanda ka mokili nde tolobaike, bakoko babanda mokili bazaga bakongo bakongo te parce que era bakongo zalaga te, era wana mongo zalaga te, era wana libinza zalaga te, era wana muswahili zalaga te, era wana muluba zalaga te, era wana mutu abandundu zalaga te. Et on a autobé na mutete la zalagate, et on a mupenda zalagate. Mais batu wana bazaga ba Congo. Ba Congo wana nde balubaga shko lingala oyo. Lingala yango shko toye, to sele yango be kol pona, to respecte ba discipline na yango, batu ba bando zila yango pe ba diplôme, parce que so bo neglige langage, bo bo sana, ba identité abilo kona bino nyos. Lelo so tali, ba na Afrique, ba ye, ba zana ba difficulté, ba abilo kona ba ngon ba kombo na ngon, mais ba kokwa kalabazayena ba identité abilo kona tout. Cuivre, babenga yongengele. Mais ce temps, biso ce autant à classe, minga, appelé cuivre, le cuivre, toujours bon, ça n'a identité, yongengele. On saute aux abatomaïs, le tourjouande, ah, bah, qu'on peut identifier, cuivre, babenga yongengele. Bana batang à classe, nabiso kuna batang à rangengele. La définition, bah, qu'on va y coller qui cuivre. Autre zoko benga loko la, autre zoko benga loko la, nini, autre zoko benga loko la, matière, autre zoko benga loko la, zinc. Bako ba benga yango pupu basala pe munduki ya kuboma banyama munduki ya chasse wana o lelo bato ba tambwa nango ba calibre bako na biso basala ngo parce que faut calculer ba génération ya ba tango bango basaka ba biloko na mundela zaka na nini parce que avant 1800 mundela zalaki peka ndenge to mona ba village na biso ezale ezate ke ba yaki mamu basali ba train te premier train basala ngo na 1888 wana na Congo mutu nango yango wana eza na gare centrale ba ndeko benga ngo lala makasi ezaki train zoko tambwa na explosion ba koni donc je mona ke babilo ke belé et sami nango lobi lobi ya ba pare belé sami nango na ba 1900 mais avant ba 1900
to compare ce que tout à la vini obiso zaka nango na vini no ba zaka nango parce que bango de bat freiner biso na colonisation ba kangi kangi ba tout ba déplacer bango ba 500 ans ba kese sa bango ba misala kuna chko perte tikali koto na biso c'est que ba détruire évolution na développement ya mutu mwindu. Donc, bah, samba, il faut pas sambisama. Et ça, ma fin du monde, parce que l'eau les a été, l'y fait les a été, l'eau là, et ali, ma solo à l'okuta, bah, kosagi, bah, africain, pour n'a, bah, négliger, bon, mengo, bah, pesagi, bango, de façon, bah, quand ça, un jour, bah, aucun de l'icolo. Et totali na ba pasteur nyos tout ezala ya mindele ezala ya ba africain ata mo tena na tinde biso lettre pour nous confirmer que azana lola ça veut dire nzambe eza anemu. Donc, nous avons kabola nous avons un zambi, nous avons un kabola, nous avons un groupe, nous avons un sola, pena bango, tout le monde, nous avons un kabola, nous avons un parce que nous avons un lingala, nous avons un respecter grammaire, nous avons un peu de lingala, nous avons un grammaire, nous avons un adjectif qualificatif, nous avons un pronom personnel, nous avons un tout ce que nous avons élaboré, nous avons un cahier de charges, pour nous avons un peu de temps, nous avons une école de langue. 449 minoko tozana ngo mwana kongo nyosu ba ocha école atanga ka minoko wana na kati école 6 mois kaka ya cours au jus diplôme ba bengango elembetele après okoke kota na ba école mususu ya ba spécialisation des métiers pour na uza la spécialiste elle msu ya ba nzete parce que ba domaine déjà tozalaka na ngo bato bando tonga banda kuna ba nzeta bandele baza déjà ba savant. So le gouvernement tchè maman ko ki pou bandou tonga sko bandaku wana parce que bandaku wana mundela jo ngwa tchè ngona ba livre yo batang saka biso ya technologie. Azo ko apprécier ngou ba tang sa biso na ba 6e primaire ba tang sa biso technologie construction d'une maison mais ba lobeli bandako ba koko no ba tonga ka ya matiti yo zo boya ngou mais ba lobi ezo ko pe sa santé ezo ko pe sa longue vie. Abiso de l'unité se vanda na bandako ba tol. Nzo ka tol ba sali ya ngona aluminium. Capacité ya aluminium et qu'on a aussi porté moïté, cela veut dire absorbe la moï. Si on a absorbé moï, après on ressent la moï. Il y a un moment où on a dit que les gens qui chassent, le roi va tomber en haut, na batol. Banda tombe dit pourquoi? Aluminium batol, on a conservé la chaleur à moï, conservé, à partir de pourquoi? Et bien, on a dégagé, moulungé, moulungé, et on a condamné la croissance évolutive, et on a tout abattu. On a battu la croissance à malam, on a été raisonnement, on a été rabaissé. Parce que bah on vivre na étouffement bah on vivre na condamnation bah ça les bandes qui ya bazelu bazelu a pembe na ciment ils ont bombé pe sous mulungi et le gagnant c'est au créer bah malade ils ont bah quoi bah ça qui sur bandes qui ya bah brique bah première brique bah quoi qu'on a besoin bah ça la gango bah ben bah brique quick bah juste argile bah tombe ango bah ça les bah brique on a les lots oyo bisomo tous les ans ils ont brique t'es on est là que c'est le breaking. Parce que azu makambwa na pa ya bakoko banda ku tu batongi na Europe batongi na ba briki wana ya maeli ya bakoko mais biso tozo ko ignorer ba onke ba sake lo côté parce que ba ninga ba sali suivi ya continuité ya misala bakoko na bango nde ba se développer lelo ba kangi biso ba memi biso ba sesi biso ba misala ba utiliser ba maeli na biso lelo ba changeango ba kombo e komi na ba kombo na bango kombo ya mutu mwindu ezali efface. Donc tozo na 450 kombo ya nzambe to bengi nzakomba Tobengi nzambi pungutule mda yamba nzavelela, tobengi mvidele mkulu, tobengi akonga mungali, tobengi onya shongo. Tanto okota nakata kwa dekortike lingala. Ndeto okomprende suko ke ba momu susu bako kwa balubaki, ba ilobeleza laki diferan. Koto ule msezo luba makambuboe, me koto pele msezo luba makambuboe. Dan foto ye ba logiki waneza kate to kota na bulu yeke, logo la to ye koli lingala te, diplôme à l'ingal les athées, nan yon sa l'école. Kasi yon to yon sko to bi kepon Afrique bonga, to sa la l'école, ya minoko nyos tuwa no, Kameroune, minoko mbok eza kuna. E kouzo nga, parce que eza la Kameroune, aza Kongole, eza la Tchadien, aza Kongole, eza la Togole, aza Kongole. Parce que na 1570, koko yaba Togole en Liboso, c'est un Kongole, abimara na Royaume Congo, tango, Royaume Congo ezu chit, akende yon sa la Togo, babenga kiye koko te Gaza. Et koko otozoko benga lokola ya otozoko benga ya otozoko benga Burkina Faso c'est un congolais babenga ki ye koko walata donc soto bandi otanga ba koko basala ki ba pays Afrique bazali na ba partage o mindele basali na lokoso na mopo na kabole sou ba Afrique ya lelo toko mana 54 pays. Donc, talati na otozo lobela, nzamba bakoko. Donc, toko tanana confusion te, to lukana ntoye bana ba strictir ya kibobiso.
après des scots bandeau longo la bérère na kati parce que même balanga jo tozo loba lelo ozomo na maloba msu tozo loba ezana ngo correct te poto baby si de alingala c'est que maloba na biso pe ko zana nguya te si ko soto sali attention te tant que toloba maloba mabe mais biso na croyance to kansake tozo ko adresser maloba na biso le msu pa nzambe to bande ko tutana et to mona lokwa nzamba lingi biso te nzo kande azana bolingwa batuni on sunde to lala to lamka yeka mtabik sa biso malgré to bunga e malgré to pese mu Congo mais ye azo sala en sorte que tozo nga na réalité na epo na batu emisa mabe wana batelengana de façon to bénéficier sikoyo bisengo to pe bolamu oyo ya chaki à la portée de tout le monde matondo mingi. Ingeta. Matondo, tu as dit que tu pouvais vraiment clair na explication na yo azo pesa po lelo to yebi ke bande ko musupe bango bazolo ba to lembi pe ko yoka bino po bata ngo to bandi ko lata makama kimba ngo to komi komona confusion to yoki o ya lobi boye to yoki o ya lobi boye bande ko to za na tan ya ko sambroye te donc bisonyo so to yebi ke koko ki pula lobi biso lelo tozo mwana ke mwana ya banga raba boti te biso toza na bana ya moko zo kwa mtu pasi mwana boyi ozo ye bati yo zo kanisa makabango ka ebandi lelo nzoka e uti na ba generasyon o to bunga soki 4 generasyon mobimba soki 5 siyekle mobimba to bunga bapocho ya yo bakoko na yo bakoko na yo ti biso to ya lelo boyi do eza facilite donc tant toza ko zonga na bo biso makambo na biso tozo zonga ngo malembe. Donc biso tozwa o eza nanu l'essentiel après ba makamu susu to kolongola ngo ka de ko ipula lobi ke tangu peda to kozwa makamu so to fandi si bonzambe na biso na mboka na biso na kanisi kutu makamu susu e kolongwa automatiquement e kolongwa c'est ça de forte donc lelo bande ko to ye bake nzela o biso toza kolanda nde ya kozongela bokoko na biso yango nde nzela nde ya kitoko donc osala kutu teke na yokaki kuno ya lobi bo biso to lobi bon faut tozala na connaissance moko général koko ki pula lobaki yango la fois passée kimbango alobaki na bato babomaki tango baye kokanga ye wana lobi bino bobomi ngai na kobotama lisusu na koya susu nga moko te na kobotama ebele. C'est ça. Tozo botama, to biso, tozo bima, ebele. Tondi ma pende ki tozo botama, to yape, to yoka pe ebele. Oye na oya, oya, yoki, yoki, me. Biso nyo so to yebi ke toza na, ngengi to tanga ka, na yebi te soki na babenga wango, izaki ni. Toza ki na arithmetik, na soki geometri, soki ni. Geometri. Ah, denominateur komen na biso ezali kimba. C'est ça. Toko yiko chama kamususu likolo meto yevi ke na sekim tata kimba munde ya isokle ya masolo na biso. Donc biso to yata mutoza ko zwa kuna donc eza ko sala ndenge to tanga ki culture general to tanga ki amona batu. C'est ça. Ozwi donc o fandi si amoni on se fandi. E amboye nde biso te tango to ko zonga na mbanza na biso ya mpa Kongo na biso ya velela ma vela bakoko na biso batike la biso to niati yango to komona pena makambo nyonso na bo pete place ezalaki mabunda nyonso ekokwea nango donc biso nde tozo senga na biso to tika bamboye ma o toza nango to tika pe ko beta na bamabanga o ya lobi boye eza yango te yo kaka o yo ya yo yebi olingeza la kaka yango te wana penda nde tokotambola na libunga tokozwa motuna oyo bongo to tika koko kipulu akoba koko ikulu nde komoka tuni awa lobi koko bino bolobi ke biso topesaka nzambe ofande te e bongo tango toyokaka tobomemaka bamakasu bobwaki basoki banini luzibu ba biloko nyonso wana ya bokoko oyo esalamaka wana eza nini ezanini ba ofrande te d'une autre façon eza ba ofrande ya mbongo te mais eza ba biloko ya biso neti ba symbole oyo biso topesaka soki tolingi tosolola na nzambe ya bakoko ezali bongo bien ezali bongo matondo mingi nalandi ndeko na bokebi nyonso mpona toyanola ye tokoloba boye tolobi bokoko ezali na deux façons a tozolobela tozolobela bokoko ya bomoto na bokoko ya bonzambe bokoko ya bomoto ezokogere makambo etali vina ya bomoto na biso
na bokoko bo moto ya ngonde bakoko bachaki reconnaissance soit ya kubwaka ntamba kubwaka makasu pona ko honorer bakoko batikaki savoir wana oye ko gérer ba descendance nyonso banda ko ya pona batambo lokola banyamate mais na bonzambe tolobi ke tozana offrande te tozana dimité parce que soki na bomoto déjà na niveau ya kutimba zo bwaka ba makasu ba bwaka ba ntamba tobi eza honneur eza reconnaissance ya bakoko mais siko na spiritualité nzambe bakabela ka ete azaka mobola te donc yo zane lo mote oyo ko pesa yo moi ba chrétien banda bando tune nzambe na ngana pesa yo nini na pesa oni tile na reponda ta chrétien mote batika la ko yemba ko yemba ti ba moni réponse ezate ba bandi suko forcer nzambe kamata motema na nga nzambe na nga tile lope azwa pe na mitema na bonte parce que mitema li kundu toujours omona mutu moko aza mbongo ebele mais ausunga batu ebele te. Ouais, parce que ba mbongo wana eza malamu te tokoya à la longue. Donc pona makambo etali obiso tozoloba nzambe bakabela ka ete bakoko basela bo nzambe bachaki babiloko nzambe bachaki na ba pouvoir par exemple na kati ya mungulu nzambe bachaki puissance ya kobotisa babiloko to pe ko multiplier babiloko mungulu eza se sika nyonso oyo bakoko bandai kokuta nzete ya mungulu to fleur wana mungulu ezokobota bako identifie mba moke bako yiko produit babilo ko place wana e mungulu wana lelo yo africain moko te azali na izini ya tabac na ba province na biso mais tabac ezo uta na ba province na Europe tabac ezala rate e basali izini ya BAT ba belge monsieur Belgafort 1934 asali société ya BAT donc ba jumu nguluana nyonso ya bana mboka basali usine et ba otek sa cigarette na monde entier ce qu'on a au bénéficier ba mbo bénéficier mais na katia mungulu ba koko bazali ki na divinité to na connaissance ya spiritualité ba monne ke mungulu nzamba tie pouvoir mona kati solo na ngo ezo ko étouffer ba to basali la misala mabe les bazwa ki on kombe élément d'utilisation ba kotumba yango ndepo na ko étouffer milimo na solo ka o ba ndeko ya kotungisa mabota kasi odeur na ngwana pe eza parfum munene o ezo ko benda ba esprit ya ba koko o bazali ki na divinité bazali na ba puissance divine parce que toloba ki esprit musu po ya kotala yo il faut zana or ya brit to pe ka or or sans mélange. Esprit musu po beaucoup ta na ye il faut zala na ba fleur rose dans l'esprit ba vivre pe ba holanda ba odeur wana ba fleur rose esprit musu po zala na ngwe il faut zala na ba couleur ba couleur pe ba esprit ba zo travailler na yongo moni ba sango ba sali ba nzamba les na ba couleur na ba osa na ngoni église ki mangisa za ba couleur ba église union so to zo mona na mokili ba za ba couleur ba mosquée kuna bango pe ba zo sala ba couleur eni ngolo ba nzambe to na sagi mokili apesa ki biso set ndeke parce que na époque wana mutu azali na avion te azali na mutu kate azali na ni bato aina mukila kutika zamba sopona banda ko se déplacer à tambola akome ko tambola na ba connaissance secrète des esprits nzamba pe se connaissance ko zo fait au so simbi au sale ngo bo sale ngo bo e fait déplacer yo au bimi place mususu oke na sans été mon beau télémi au sali invocation paf au bimi place mususu ça veut dire puissance il y a téléportation mais apesi bango suko set ndeke wana apesi lokola kombe kombe oto benga kokombele apesi le roi pigeon apesi le roi aigle apesi le roi hibou apesi le roi oto zo benga le roi soso chaku ça veut dire dans cette ndeke o ya pesaki so na bandeke wana nyons tout so tali ndeke oto bengi kombe kombe o mone azali na couleur ya noir et blanc na nzoto nae pe akendaka mingi na basimitière musani akendaka na basimitière azali lokola mutu oyo to pe azosala role ya kokonte nombre ya bibembe nyonso oyo bakufaka jour et nuit chaque jour mpona rapport wana ekende na monde spirituel yango moni kuna bamindele bazwi ba oyo tozo kobenga bato basambisaka bamagistrat basaleli bango teni wana na couleur ya ndeke wana
pour dominer les esprits. Et on que les couleurs, on a ce que soit dans un jugement, dans un tribunal, on a peut-être là, tu l'as beaucoup noir et blanc, wana. Parce que noir et blanc, on a tout oublié. Ils allient couleur oyo, bah mort, ils ont couleur des morts. Et travailler à mingi mouloua sa médi, mais qu'on travaille dans chaque jour. Parce que tant que la rotation planétaire, il y a l'esprit, l'esprit, on va travailler à lundi, on va travailler à une permutation, on va rendre une assistance, on va rendre une don, et ça, il y a un programme mobile, on va élaborer, puis on va trouver que les lourdes, on va trouver que ça, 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 on va trouver que définition, on va trouver que ça, parce que théologie oyo tangaki batangi saki onde po yoye bakaka explication mukanda wana mais okota na bozindote de façon oke ko bungisa bande ko na yo nzela mais bango moko bazamba chambre secrète o bakotaka a invoquer ange Gabriel aye abimeli apesie makambu yaza na ngopo sa bango bakotaka a invoquer ange o tozo ko benga lokola Michael aye parce que ange Michael tolobaki azali ange. Bango nyostu wana bana na bango. Donc bazali na facilité à signer ba guerre pour nous détruire mon kilomètre le baki et les ko on voulu ce qui mange remettre. Mais ce bando ko zika yango moko et bando luka ba ye banani azo zika biloko wana tisu kasuka ba oyo mona. C'est lui-là, Oyo, abeta na bango gazon ke na kozonga, bokomo na ngai, aza musa munene azo sangisa sikoyo, bana ya bilaka wana nyostu, pona ba kokisa, oyo tozo benga lokola, mokano, ya pasi oyo umeli, oyo tozo benga lokola, tango molai. Donc, il y a lobake na bandeke, wana nyostu nzamba pesa ki, soki tozo lokola pigeon. Ok, kouta beglise mousu ba dessine pigeon. Pigeon na ba osa ane misala parce que ndeke o ba bengi pigeon na natir na ende nzamba sayela ki ye aza na pouvoir makila na ye epe sa rabiso contact na ba esprit de mort na makila pigeon ezo ko permettre biso ba vivant to kouta nana ba atu o ba zo ko koufa si o ba pratique eza na kuna na kati parce que même ba sorcier pour beaucoup t'as un peu dans l'esprit des mots, mais souvent travailler dans ma kilo on a pigeon, parce que nous avons même des chiens qui baxent ouana. Aïe bah y que mon tout soit koufi, à ouzon on a mon kilinaire, on a toujours pé toi. Ça veut dire tout ça en facilité à recontacter esprit ouana, mais esprit où ils allent, et tambo la qui malam ou t'es comme esprit dans solo car tu es isolé à moi. Donc sur mon lelo bah dessiner pigeon dans l'église, bah tout travailler dans pigeon ouana. Bah on peut passer les films, bah on va bioter, nous avons beaucoup moins mon kilinatang à Noé. Et batinda ki pigeon qui est vérifié nde ba noma ki pigeon na comme saint esprit mais biso lobi ke moli mon saint na définition ba ko na biso ba benga ga e oyo toujours benga lokola oyo toujours benga lokola saint esprit donc na réalité ya makambu o nyostu nde kwa uti ko lobela biso concernant offrande topedim. Dim ezali exploitation de l'homme par l'homme. Parce que l'Église catholique ayaki na Afrique le 3/5/1491. Aye na catéchisme. Après na 1506 basali première Église catholique noire. Ba mabonza o ba wana ko jopa ba ko na biso na ba 1506 wana ezalaki ba or. Ba diamant parce que wana mbongo ezalaka te na ba bike ko mususu bomoni na kata ba mise ba zwaka yango bongo na ba offrande ke wana eza biloko ya mabe boya otika to kutumba nzoka nde muntu ata simbi ba kisi soka ju ba biloko ne wana o to benga kutu na e bomba ba biloko ne ya misala mabe ata tumbi yango poussière wana soka ju yango simbi yango boye biloko wana ezongi. Ça veut dire que ça va avancer, il y a encore ça. Il y a un petit peu qui est tombé, qui est tombé, mais il y a un pasteur qui est tombé, qui a travaillé dans la poussière. Et on a dit que le sol est tombé, donc on a dit que le sol est tombé, on a dit que le sol est tombé, par rapport à la boule, on a dit que le sol est tombé, par rapport à la responsabilité, on a dit que le sol est tombé.
Et tout ça, la logique, il y a des choses qui pour le fonctionnement et l'eau qu'on est l'eau qu'on peut, la nature, on est tout ça. Ce qui est mangé ça, là, 3 mois, pour comer là. Allez, yo, yo, l'on y mangé ça, les 15 jours, au bandit côté Kayango, et ça, destruction. C'est que yon de commis ça, bolo. Parce que, aux gens respectés, nature, en zambé, est-ce qu'aux conséquences, ils allaient pour détruire l'humanité. On voulu zalobaïs koke, et veille ou akoya dans la génération Oyo, biloko anion se koufa, commerce mondial et koufa, mundela aux azous n'espacité en Afrique, ba indonion sou bako sangana, ba osala souko programme déterminé, ya étando na bango. Pour na kozwa siko ba mindele en charge, c'est que, tozo kesko na programme a trobaï déjà que, ma kambo ba on ba lansaka ya coronavirus, tobagi corona. Biso to benga ki yango corona eza lokola la colonisation organisée romaine aux nations africaines corona mais to détecta ki yango déjà sur le plan ya médecine africaine to lobayi ke eza malade existante eza nango te eza mensonge parce que ba monde déjà ke bilaka elingi ekokisama to pe ba mona siko ke ba koko kuna de abandi ko tumba bango ba église ba bandi ko bepsa ba makam na bango et bango siko balingi ba serene de génération opo na to kuta na vertia makambo wana te nzoka nde nzambe abatami na kat na biso akomi la kisa po na to kanga bango to zong sa bango na mulongo pe to sambisa bango après to pesa bango siko au programme nini oyo ba kotambo nango par rapport ya détermination ya qu'il est assis. Donc, nous avons encore un bon côté qui m'a pratiqué pratiquement que auto tia qui tourne à papa baléki ba maman ba maman baléki ba papa te a tikin des programmes tout ça bilanga mon salan zambéza moutassara bilanga mon salan zambéza teke au jus mon kanda mon robot et ou Europe bacha qui m'évangile à bachan kouna na kati na ba matche a yo comme c'est la mot tapage na kati amboka que moi je suis homme dédié wap. Il y a comme même la baninga mikumba parce que yo loza la homme dédié à mukanda na yo moko mais yo comme homme dédié ya mukanda ya batu mususu matondo mingi. Oyo kio onga inga homme dédié alobi tata kimbaka aloba kito sala bilang do bilang kape na Congo kuna chana lipeka kuna poto ndima matondo mukundo koko kipulu tozali kokoba toyebite soki tozomisela bino na maloba mpona kokoba na na deuxième volet ya émission na biso. Ok, matondo mingi mpona deuxième partie na biso atoutai kolobela makambo etali tozobenga détermination de la prière mpona mutu mwindu tobika mutu mwindu aza na losambo na ye ekeseni na bakretien. Nous sommes la Trinité, trois personnes en Dieu, parce que, bon, mon baya qui balobi, savez-vous ce qu'il y a un, nous savons ce qu'il y a un, il y a un, c'est le Dieu qui règne dans le ciel. Ce que tu l'obi, que t'es Nzambépe, Azarane, l'Ikolote, Ezali, concept, moko et mouniato, parce que Nzambé, Azar partout. Nzambé, tu roulo, bateko, Azara, l'Ikolo, biso, tu roulo, Nzambé, bako, Azar partout, l'Ikolo, nase. Na kat, na biso, na kat, ba nyama, na kat, ba natir, nyonso. Aponye koloté. Après, ben, vous savez, vous savez qu'il y a des, nous savons ce qu'il y a des, il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Après, ben, il y a des testaments. Tobi testament, zali mukanda soye mutu akufinde atika ka testament. Soko testament, zali ancien testament colonial, tope ancien testament européen. Abiso soko toye na ancien testament bantu tope africain. Pona mutu mwindu aye baba logique nae. Ne soit toujours l'obé là. Principe général de la prière. Ça veut dire bah qu'on a besoin d'envoyer dans mon kili, bah tali balbi ah. Le sambo, le sambo, le nzambe. Er nyosu nzambe, nzambe, nzambe. Tous en a combo na ito kumise po na bula moya pesi biso. Après une évolution, bah y'a quoi sur quoi principe n'est ni bah gérer. Ma kamboa na po na bah répartir charge ya bon moto na charge ya bon nzambe. Par rapport ya bah temps. Na principe général de la prière, balobi kuna bah koko bah vande balobi te. Mutu esengeli asambela nzambe na ngonga nyonso oya lingi banda tongo kino otozo kobenga lokola butu losambo ango ezali kosangisa banguya to pe mapamboli nyonso pe bolamu nyonso oyo mutu akoki kozwa na bomoi na ye mobimba na kati ya mokili. Losambo yango ezali kopesa biso linongi
tope vision ya mokili ya nzamba bakoko pona to kundola ba mabombani oyo e kwa kompanyi bo moto na biso tope to kosana ngo misala losambo o biso tozolobela ezali ko tia presence ya nzambe ya bakoko na biso elongona bakoko na biso nyosu ya petwa na kati na biso pe ezali ko tia biso batu na bondeko na nzambe ya bakoko na biso pe bakoko na biso ya petwa pe ekipe ngonga te na bangonga nyonso tout okuta na nzambe pe tokuta na bakoko toye kozwa losambo oyo ezali kosangisa nguya nyonso o mutu akoki kozwa na mukolo mobimba pe libela na libela losambo oyo ezali makasi oyo ezali likolo na nyonso na kati ya mobimba ya bomoto bwa biso pe bomoi na biso pona ekundola mabombami ya kombo na nzambe o atiaki mpona bolamu ya bato nyonso losambo okoki mpe kovanda mpona kosambela kasi esengeli korespecte direction ya ebimeli ya moi oyo tobengi este ya mboka nyonso oyo ozali mpona okota na dimension ya okutana na milimo ya efongolami ya mokili milimo ya este lelo oyo bazali mpe bazingi ngwende ya kibokonzi ya nzamba bakoko baza na kati ya basanza baza na kati ya bamoi baza na kati ya mpepe baza na kati ya bamai esengeli na biso koyeba bamilimo nyonso na biso loposo moindo oyo basalelaki nzambe na bosembo nyonso mpona tokutana na bango pe bapesa biso bamabombani ya bamakambo ndenge na ndenge oyo bango basalelaki misala saveudi losambo oyo biso tozoloba awa tobi ezali nguya ezokopesa bomoto pe bomoi na biso mobimba ya makambo nyonso tozokoluka kasi ezali na baprincipe na yango etant bakoko basalelaki sikoyo principe général de la prière après principe de la général de la prière bayaki kotala sikoyo ketin so tovandeli kaka nzambe banda ntongo ti pokwa bomoto na biso ezozwa espace te ya kosala misala nde bayaki kokota sikoyo na principe déterminé de la prière wana nde place tokosukela na suki na wana soki bamituna mpe kozala boko continue kotuna mituna après tokoclotire awa mpona toyeba utilité sikoyo ya balosambo awa yango tobike nzambe aza moko mpona bato nyonso tu kasi apesi na bato façon na bango parce que so totali par exemple losambo ya kotala na este yango bamusulma bayibaki mpa bakoko na biso bango mpe bake kuna basali mpe losambo na bango ya kotala na este makambo wana bajwi yango bajwi yango mpa ya mama ketura mwana mwasi oyo topesaka abraham comme servante azalaki niese ya koko menant kutima parmi bafaraon oyo batongaki egypte na kati ya continuité ye nde ntango akendaki nzela nzela na abraham ntango aboti mwana bakomi kuna ndenge bango balobaki na bible sara mpe ayei kobota apres babenganaki mama ketwa wana atelenganaki na désert sikoyo ntango baza kobengana ye contenu ya savoir oyo awutaki nango na egypte ndenge bango bakosi ke oyo bakoko na biso basambelaka dieu soleil nzoka bakoko balobaka teke basambelaka dieu soleil me balobaka nzambe aza na kati ya banature nyonso saveudi moi aza lokola miso ya nzambe nde bomoni batalaki pyramide kuna e batravayaki na energie ya soleil mpona kopesa bango resistance ya misala nyonso bandeki kosala parceke construction ya bapyramide ezalaki bato physique basali planning mais bazokoinvoke milimo ya bakoko oyo bazalaki bagénie ezokoyaka mpona kopozele bango to korealize plan wana oyo bango basalaki donc pyramide esalami na accompagnement ya bato mwindu physique na besprit de l'homme noir oyo ya bagénie nde bayaki kovandisa bamakambo wana nyonso tu seke mpona tokumisa nzambe tokopambola ete moto akopambola nzambe akolakelama mabe parceke alobi nakelaki bino mpona boyamba mapamboli na ngai ya ntango nyonso butu mpe moi bolimbisi so totali chaque jour nzambe wana atindelaka biso baesprit baesprit wana ebimaka chaque minuit
Malgré bah, esprit y a journée basali tant trouvé que la calendrier journalier à esprit trouvé bah esprit ni bah travaille la journée mais chaque minuit jusqu'à 5h30 heure bah catholique bah beta rangonga na bah mosquée bah beta ka lance voix pour la signalisation et lingo bah que nous abattons dans l'esprit naé et bimagaya ka au service biso bénédiction auto que la mukana yango na journée kasi loko la badongo la messe babungi sa biso kombo ya Nzambe ba ela biso ba kombo ya bazabolo biso siko tozo kanisa na ba El Shaddai bango bazoleka na basima mikongo na biso pona koyiba siko ba benediction wana bazo komema ngona ba monde diabolique pona kosala nango siko be change na ba tout physique ya monde na biso o bazo kekuluka ba succès ya mbangu mbangu ndo bazo ba succès ya Nzambe ezanga kata ba nature na ye bakoko bapesaki mayele pona to écraser ba force maléfique nyonso tout esengeli to absorber ba puissance ko eza na kata ba nature na kata ba astre nde ekopesa biso bokasi parce que tolobaka déjà que pomme de main na biso oyo ezali banzela o bakati kati na na kati awa ya pomme de main ezali ko définir vie ya bato selon puissance divine o nzamba tia na pomme de main et dévoilera vie ya bato esko to to pesa na ba mbote boye croisement ya deux pommes de main autour et tout ani ba chaleur ya mutu na mutu bimaka ba chaleur wone za ba chaleur o e produira ka chance ya mutu na mutu donc ba chaleur wone ko tout ana na tous les deux pommes de main ya mo na bato ba osa la mysticologie a ko pa ko la ba poudre to la la ki cadavre to sala ki boye tango ko ya a pecho mbo ta etouffer makambu na yo a bendi chance na yo a partir ya chaleur wana nde ba ko ba lobaye ki ah avant na pesa mutu mote a ko simba loboko na motema babengi yango la paix du cœur elingo lobake mbote o bako na somu bando ko pesa ezaki secret ya ko empêcher soto kutani peut-être ndeko kuna uta ko boma mtu azana bututu makila ya mtu na maboko soto pesa ni ka mbote direct transmission ne ko okota ngape na jupe ndambo bututu wana mais pona na empêcher mabe o muninga uto sala kuna quelque part o nga na uto sala quelque part ekota muninga te babande ko cha loboko na motema après apesi mbote donc asali apesima ya batima du cœur à limiter mundelo ya makambo yo uti na kuna moto kina yo moye e penetre pa na ezate nda ko pesa ngo de ko mota le biso moto sala ngo te ba musulman ba jo yango ba komo sala ngo na religion na bango ozo mo asko ke biso nde toza bazoba parce que to sali suivi te mais toweleli kokota na makambo ya bato mosusu malgré babetaka bafimbu mais ba génération mosusu eyaka nsima fale ba trace makambo wana bazongisa ngo na logique mais loko ezalaki basala pe mosala wana te na kati ya bilaka mvulusi alobaki ke accompagnement koya ti ekobota génération na biso mpona tokokisa mokano nyonso tu matondo mingi soki motuna ezali bokotuna biso ingeta wa toza kozwa makambo ya kitoko toyebi te na place wana na koko kipulo olobi likambo ya mbote pol ti lelo topesanaka kaka mambote yango ya maboko sikoyo biso pe désormais to adopte attitude yango avant kopesa mbote osimbi na motema po toyebi te tokutanaka pe na bandeko sikoyo likambo wana okokonseye biso nini po tolinga tolobi ya kala toloba pe ya sika to actualize yango lelo ndeiso bon, toli na biso ezali clair parce que tolobi que tant tozo lobelasko ki bobiso et komi tant ce koto bandoko pratiquer parce que batindi basakoli. Basakoli tant bayaka ba ozale belé o ba kosakola mais ba misusu oyo bazali na vraie version te bakokale na bango ti bakopalangana mais ba oyo baza na ba version bakokontinue mpona développement wana to récit wana emonana mais ekozala bolamu ya bato nyonso tu dantan tozolobela déjà pratique ce que esengeli topratikaka po toprotéger pe bomoi na biso na vie mulai parce que soki topratike teza lokola toza vide yango tokomoka eluka batia biso bamaboko yango tokomoka eluka tolala bakareme zoka na bokoko na biso bapekisaki makambo ya kolala kareme bakoko balobaki motu akolalisa nzoto na ye kareme aza monguni ya nzambe parce que soki ozolalisa nzoto nzala ekopesa o maladi mpe makanisi ya motu na yo to mpe ya bomoto na yo ekoza tranquille te donc bakoko balobi esengi nde tolia makasi nzoto na biso ezala plein esprit na biso eza pose nde tosolola na nzambe mais bato bazosolola na nzambe na nzala ozolala kareme mpo nzambe ayanola yo banda bando olala kareme ti lelo
Nzambe ayanuli mutu moko te mutu la la carré même soit vif visa poto albe nzambe na sali metanga ke kuna lem chou a komi boy ça veut dire et ça nango bat ba vivre ka dans le na miette mais bazo ko vivre ende na kati ya ba confusion par rapport ya makambo onyo sou ba chelelo mais pona makambo etali conseil ndengo uchulo bana mukuse to lo ba yango ke et ça déjà ba secret tango ezo bima et sengi to bando pratiquer on peut tous se protéger. Bako balobaki nini balobaki kopesa na ka mbotete nde ko protéger biso batala ki susu balobi ah bato o basala misala mabe wana akoza la ta pe sho mbotete me aleki ka pembe no lo kwa ute ko lala na cadavre ou bien pakola ki ba maya bibembe ou bien leya ki kaka ou bien alia ki pour moi mutu ou bien alia ki partie du corps a mutu po a gagner ka avantage ya misane wazo salo bien a ejakia ki na muno kwa mbua parce que bato ba mystique wana baza bato ya makambo ebele musu akunda mutu a mutu na lupangu na ye akoma travailler na ba esprit ego ba bisusu ba bebi sabana ba koma ba kizengi nde ba koko baloba esko ke bota la libende oyu nzamba sali puissance eza na kati ya ba mabende. Le roi n'est plus vrai. La puissance au Yazan et je crois empêcher Pema Kambouana. Et on te sera la vidéo de l'obag et moi la congonios tout la talibende au parce que ma kame kouyana moukili. Pona batoua misa mabe batia ba piège. Yarobo marabisomba mbang ou pona ba exploite la continuité à vie ou anapo moutou soba bomie a kouxina ta nzambete. C'est vrai, dit pas nzamba koufite. Panzamba zo vivre toujours mais le quoi suko ba bomiye donc ba katye vie na mukuse esprit na yone ngezo ko telengana bango ba ndoki wana ba ke ba profiter na ngo ba ke ko sela ngo misala moye ke ndi panzamba ezate suko nzambe ba koko aza deja na ba département na etope ba direction na ya ba esprit oyo ba landela toujours mutu ba boma ki e ba diable ba lenga ba meme na monde na bango ba ke ba récupérer bazongisie na mboka nzambe e mutu wana tomba ozongisa ye omona mwana botami ti ajimo obetanga okokisa ajo babomela kaye omona paf makamu na ye wana baaktive angomba moko abandi kontinite parce que asilisaki otozo kobenga lokola programme te seke babiloko eza ebele bakoko balobaki mpona to se proteger fo toyeba nanu logique ya mobimba koza na biso na kati ya mokili na balolengo bango batikelaki biso batikeli lolenga libala batikeli lolenga kosamba esiko lolenga kosamba ende mteza nanu efficace parce que nzambe ya bakoko azoloba na biso na mokanda ya 1 congolais chapitre 1 verset 2 jusqu'au de là parce que toye siko na mikanda ya bakongwa mpo bango bateyi mokanda ya mache mokanda ya jean mokanda ya corétien abiso biso toye na mokanda koko kabongo toye na mokanda koko ilunga toye na mokanda koko mambweni toye na mokanda ya koko boye donc koko kongo kuna nzamba zulu bela biso ke na kela kibino batu na kati ya mokili mpona boumela mpe napesa kibino bomoto oyo bozali na yango mpona bokokisa mokano ya etinda na ngai ezanga suka ça veut dire aboyi mutu moko te mais alobi kaki batu na batu batambola na ba logique na bango o batu na bango ya kala basalelaka to pe base communikaka na ye parce que yango mutezaki ba véritable principe na ba caractère yango tango sokoto kokota na principe déterminé de la prière na troisième étape na biso nde tokoyoka sikoyo ba losambo o biso tozolobela a parce que losambo eza ngoka moko tolobi eza lisolo ya mutu na nzambe ya bakoko mais ko losambo yango eza na quatre temps. Premier temps, le sambo a tongo et fauteuil ba moussa na ngwe sarani. Deuxième temps, le sambo a midi, fauteuil ba moussa na ngwe sarani. Troisième temps, le sambo a pourquoi, fauteuil ba moussa na ngwe sarani. Quatrième temps, le sambo a boutou, il fauteuil ba moussa na ngwe sarani. Parce que na likolo, nzamba tche sansa, a zoko bimana, ouest, a zoko évolué vers l'est, mais a zo zong a zoko elala na ouest, koto a zo bimela. Moi, azoko bimana est, azoko eko évolué na ouest. Ça veut dire, croisement à passage, il y a désastre, wana tong sans azo wuta na ouest, azo leka, po asa évolution na par rapport à grandissement, a kende na est, après au zonga, croisement à désastre, wana, ba lumière anami balende pe sarabiso, éclipse. Tolobe ya makambo, parce que tolobe ya makambo prière, donc prière, ezali nanu kombo na nzambe nde eza na nguya oyepesameli biso likolo na nyonso
Simana nde shiko nzambe wana pesi biso shiko yo ndingi sake pona bo bakise la bo moto pe bo moina bino banguya mususu en dehors ya kombo nango eza da supreme to peza liko na nyonso esengeli bo banda shiko ko exploiter to pe ko ya absorber ba energie to pe banguya onga na tina kata ba nature nanga pona e bakise la bino shiko banguya yango bako ba kota ki shiko na ba secret ya kosala ba biloko parce que ba chrétien balobaki yote ba biloko nyonso eza manger eza fétiche malgré ça bato msupe basala ngo na misala na ndenge ya mabe parce que ndeza boito ko kotisa ngo pouvoir mais pour to kotisa ngo pouvoir il faut to sambela ngo na 8 heures to présenter ngo na moyo et bimanga na 8 heures babengi ngo or jaune nde to ko ko activer sikoyo libende oyo mais pour na to activer or or pe to ko ko sala misala ya or na pour na ko renouveler ba penser na biso à partir ya moyo wana il y a 8 heures. Topé mo ya pourquoi parce que ça na couleur or jaune. Et on t'oublie que le sambo na biso ça na 4 temps. Mais les anions soit en général les aga moko. Le sambo le biso to bengi incantatoire. Incantatoire par définition ezaka lisolo ya lisolo amuntu na nzambe. Ko exposer mikumba na pa nzambe. Nzambe ba koko batelanga ikabelanga ona sili kozanga bobimi na ngai bozongi na nga na ndaku nzela na zo tambola. Petola yango pona kobebisa misanyo na soloka oye milenge la maikuna pona kochanga na mutambo bazabolo batselanga maele bele tosengaka na embongo te kasi kabela biso oyo obongisa ki pona moko na moko na biso mapambo le kombo nao elata mobimba ya mabota nyonso pona tosepela na oyo longo pamba te opusi bolamu wana ezali nazo ko expose mikumba na ngapa nzamba bakoko yango babengi prière incantatoire lisolo mutu na nzambe oyo ojwa prière ya sérénité. Ils ont un incantatoire, mais pourquoi ils ont une sérénité? Ils ont une sérénité parce que nous avons une pensée. Nous avons une pensée. Nous avons une pensée. Nous avons une pensée. Nous avons une voix. Nous avons une pensée. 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 Nous avons une sérénité parce que nous avons une pensée. Nous avons une troisième prière. Nous avons une prière d'oraison. Prière, il y a oraison, et ça tout simplement contemplation des astres. C'est que, bah, quand on a vu sur le principe à prière, bah, Zalaga, Hermoro, a joué Toko, n'a pas dit, n'a pas dit, n'a pas dit, ou bien a joué Kiti, n'a pas dit, n'a pas dit, mais a joué au nom de l'étoile. N'est-ce pas flashé, parce que ceux qui ont joué au talent de l'étoile, ou en n'est-ce pas flashé, et qu'on élargir vision, n'a pas dit, et ben, de pénétrer jusqu'à l'extrémité de la terre. N'est-ce pas, soupé, tout au talent mouille. Dans le monde, on a dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Parce que moi, je suis en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Parce que les gens qui ont été en train alimentation, ils ont été en force. Même si je suis en rapport sexuel, je suis en train de force na moi, moi suis en force na butu. Force à moi, c'est l'équipe mobile parce que moi, je travaille dans l'énergie à Sanza. Je travaille dans l'énergie à moi. Malgré moi, je suis alimenté colonne vertébrale. Il y a tout le monde. Mais mon bali peut toujours bénéficier de l'énergie à Sanza. Mais moi, si je suis comme bénéficier de 8 poids de lumière, et la capacité à Sanza Oyo, et que je peux moi aussi conservation pour la super, mais et créer Zemi. Sur la Zana, c'est à 8 poids de lumière, moi, à conserver les athées. Ce que tu as 8 poids de lumière, on a l'énergie à Sanza Oyo, et à côté de la matrice, et matrice, c'est ce qu'on a activé au ville pour na autobé na call à recevoir topé à kanga donc ma camarade nous sous tout le bango sima et tu joue à prière et invocation la prière y a contemple y a oraison et ça nous tout à jour contempler sur quoi bah astre toujours absorber bah quoi vas-y na bah prière bah astre bah ça qui l'aime sous chaque le 15 avril bah au bout ma bah même topé bah au bout ma bah nyama ndenge na ndenge bando c'est la misala toi na 7 nyama Neto uchulu batu wana seti ndeke, tu wapena seti nyama, oi zaki sakre, unza mapesa ki sala ba makamu isi. Mkombo usu wazana kati ya ba nyama wana. E na seti nyama wana, unza mapesa ki, bakoko ba uzwa, oi tuzuku benga ba posonieti ya ba nyama na dati ya avril. Chak le 15 avril, bakubo umalem shuba meme,
basali ba parchemin, ba parchemin zani ba bomi meme, zana façon ba bomele, faut respecter principe. Tant ba bomi meme, ba longoli e poso, zana façon ba longoli e poso. Poso wana, ba redessine sans mounene na katia poso wana. Na ba encre à couleur, parce que ba couleur on yon stose, la ba bic, ba crayon, et outi na ba encre à banzete. So ba kwa kalabaza ki ko sai la ngo ba uzo ba encre wana ba uzi ba plume ya bandeke n'importe quel ndeke te zana set ndeke o tu ko lo ba masala wana de iza sa crayon te ko sai la misala wana so uzi ndeke musu ande o ba ndeke wana principe wana misala wana mo yi répondre exacte de ba joie ki ba zo ko koma ba dessiner lem sous sans ba otala lem sous ah to uchi ko fela mutu mo ba ku fa ke me azaki très important pour na biso mais to ni to sa les reproduction. Abota malisusu quelques jours. Bazonga na kati ya mokili. Ndesko basali demande wana poso wana. Bazui poso wana. Eza na couleur ba okanga yango. Après avoir kotia représentation ya basine ya esprit. Oba on ba okontakte. So ba ose nga ba ore bimela ba on bie ba diame bimela ba on. Bazama kombo ba esprit ba kotia kuna na kati ya sini wana ba tche na poso wana ya meme. Ba kangi poso wana singa ba ke ba bombi yango yosa ya 4 mois. Le 15 août, ma bengi en fait il y a composition. Fait ça au sang ça va natirer ça va démonstration, il y a ba mabomba ni nzamba tiena kati. Ne ba obimisa yango so ba senga ki ba diamant ba omema poso wana na place mai zali. Ba poser en haut pembe na mai. Ezan ba air nango ba osela misala tantôt na minuit. Ba sali demande na bango ba ngomba ba vandi wana ba ofungula poso wana bo biloko ba senga ki e bimi kuna na kati. Donc, ba misala eze bele oyo, to senge to bongisa, mais to kenge la principe malam pona, to kweya na negativité te. Parce que ba ta négatif, nde ba yibi, akse onza ma pesa ki pona, ba ba beneficie na bola mwa bibo ya bikela mouna ye, to tonga mokili na ndenge, ya kuyamba ba generasyon yon suivanda na kimia, nde ba tumsu ba prespite na pona ko domine ba ninga, men de retour si koyo, ba koko ba zwe pona ko detrui makambo wana, ko zonkse la biso, puissance. Il y a bandé la mokili pona tout ça mokili tambo na kimia parce que na kati ya batu nde nzamba tie ba makoki oyo mutu na mutu a répondre face ya bien-être moko songolo donc biso nyo soit toza face ya ba nature yo lem zo ye po o la samaele ya avocat et okuna ye lem soit la samaele ya libende boye mais ba koko ba sala kango déjà biso oto bandeko sala eza ba développement technologique. Et ça va évolution, na ba développement, il y a ba secret déjà au bato kala ba salaka, biso so risque to zo koyé ko la ngo na ba continuité, ba place ba on ba soukela ki ndeko pe ça biso ko to multiplier ba auto benga ba création ba lolenge nyo su ndenge to zo mona lelo oyo to zo mona ba ninga nyo su ba zo sala. Donc talati na oyo to lobeli pona makambu oyo to zo lobela ya quatre sortes ya prière, to lobeli prière ya incantatoire, prière il y a sérénité, mutazo solanza mena pensée, prière il y a oraison, mutazo contempler ba énergie ou ebomba mena kati ba astre étoile, moi sansa parce que tout le monde chance y a batu nyonso na kati ya mokili, ezo ko travailler ma étoile, ba étoile ne mutazo ko pesa makambo etali chance y a batu. Parce que mutu soit botami étoile moi que noté malikolo étoile wan ce qu'on aime tes ali attaché na nzoto mutu wana pe ezo ko alimenter mutu wana na kati ya nzoto na epo na production a chance salama to benga un mouvement ya vitesse ou ya tour orbitaire a c'est que même mama ngamo anniversaire il faut tout changer ndenga bato bo fêter lelo bo fêter na boulou et que moi ba bénéficier zate parce que au botama ki lendi. Yo kesa anniversaire mardi au pelisi bougie na ba gâteau yembi joyeux anniversaire joyeux anniversaire après lobi kuno zongi na mawa po ani po ozo respecter anniversaire te sko na ba koko na biso pou ba fêter anniversaire ba respecta ki ba elembo ya mbotama obotama e période ni na botama e période makelele donc anniversaire non pe il faut etomba ka na période ata to komi 2050. Yo anniversaire nous et qu'on change jour. T'es sur bout lundi, faut fêter parce que lundi. Sauf fêter mardi, on a osé d'avoir, on a osé télégana. On s'en a tapage génétique, on bénéficie, on est sur comme bloqué. Pour yo bout lundi, t'es et au bout mardi, t'es au bout lundi. Sauf tant bout lundi, anniversaire, on fêter en guise de quoi? Pour on garantir revenu. Il y a bénédiction, il y a un plus pour les bakisami.
pour okuta nango pe o saisir opportunité wana maboko il faut o représenter bilembo la bouta ma période makelele c'est que anniversaire nanga répagne sur na rochata na tieba dendo et na tieba makaya bweme makelela kozanga te po makelele ndem ta oza repas d'alimentation oyo akofungola bozindo ya production ya chance na wana pona yo okuta nango na maboko te kozwa prière et invocation quatrième branche. Prière invocation Ezali, contact na milimo. Et prière et invocation pesa na batana ngo basalaka yango basaka ngo na ba croisement ya bangonga. Par exemple, na kosa ngo na tongo, na sizergiste, ou bien septergiste, na kosa la yango na midigiste, na kosa ngo na 18hgiste, na kosa ngo na minuitgiste. Parce que même montrer autres autres tanga et autres tiabisona erreur il faut tout corriger en haut pourquoi dans l'obi magama montre trop ça là on peut émission pour te expliquer horloge monde là il lui son montre à l'obi montre dans les zones 24 sur 24 biso toi na montre toi montre na biso ezana 12 sur 12 parce que monde mta la ça bako na biso ko tanga montre te les contraires montre basali. Ma première physicien nous en basala et montre pour pas qu'on va ou t'as une étude ou en a musique à calculer et l'île à moutoune et nini et zotambola na se à moui et babandi ko indique que au isango nganzanga na midi zagi mounde mouta et c'est bon te que au pourquoi au boutou au tongo au moui ce qu'on a montré au monde la yéli biso tozo la moukamba la mouro tozagi na pongi to la mouki mamon à 6 heures. Soit tu l'amour à 6 heures, tu bengi en bas 6 heures du matin. Yo outi na pongi. O l'amour en bas mon compte 6 heures. Ok, mutu soit outi na pongi. Tant que l'amour kobandi autant à 1 à yo. Kobandi autant à première heure. Ba bengi en lever du soleil. De ba on peut la tsukuna ke. Première heure na bangi à 7 heures. Mais biso soit tu l'amour en erreur. Quand tu l'amour en erreur, tu zo l'amour ka. O l'amour ki 6 heures. Autant en bas 6 heures du matin. Ndoka bandi yo l'amour outi l'amour ka erwan moni moyi. Au lieu de compter 6 heures, on a comme 0, on a le temps à la première heure matinale, on a le droit à 7 heures, mais il n'y a aucun erreur de 6 heures jusqu'à 7 heures, on sait qu'il y a une heure du temps, on a compté 7 heures, toujours une erreur. On a mis 8 heures, 8 heures du matin, 9 heures, 9 heures du matin, 10 heures, 10 heures du matin, 11 heures, 11 heures du matin, 12 heures, 12 heures du matin, on a eu 6 heures du temps, mais on a temps en avance, il y a 6 heures du temps. Pambate, tu es collègue malam, tu es là, tu es là, ça va oumbo. Tu combines la haute ben à 12h, 6h du temps, 6h du matin, tu combines à 13h, 7h du temps, bandato la mouki. Tu combines à 14h, et ça le roi 8h, bandato la mouki à 6h. Tu combines à 15h, et ça le roi 9h du temps. Tu combines à 16h, et ça le roi 10h du temps. Tu combines à 17h, et ça le roi 11h du temps. Tu combines à 18h, et ça le coup la demi-journée, 12h du temps. D'autant que tu as 18h. Non, biso 12h. Biso, tu as 6h de plus. Ok, 6h, biso, tu as dit que là, tu as 12h du temps. Ce que tu as combines à 19h, et ça le coup la 13h. Tu combines à 20h, et ça le coup la 14h. Tu combines à 21h, et ça le coup la 15h. Tu combines à 22h, et ça le coup la 16h. Tu combines à 23h, et ça le coup la 17h. Tu combines à minuit, et ça le coup la 18h, pourquoi yangoana? Tu m'as dit 6h à Boutou. 6h à Boutou, c'est ce qu'une heure, tu m'as dit 1h du matin. Yo, tu m'as mis sur la route Boutou, tu m'as dit que là, tu as un loca criminel, tu as un tambola, mais yo, tu m'as dit on est 1h du matin. Tu m'as dit que tu as 1h du matin, tu m'as dit que tu as un Canada, tu as des jetanes. Pour décaler, je suis à 7h, ou non? Tout bas en Europe, après 0h, toujours bien à 1h du matin. Et c'est erreur, il faut changer le langage, tout bien à 1h de nuit. Parce que montre, et ça, 24h, il faut ça la rotation. Il y a 6h du temps, 6h du temps, 6h du temps, 6h du temps, 6h à tombe, 6h du temps, midi, 6h du temps, pourquoi 6h du temps, bouton de sali, 24h. C'est que après 0h, 1h, on a tout le monde, tout bien à matin, on est là, tant que ça classe, on a le matin, ça a levé du soleil. Ah bon, sur quoi la classe, bah bungi na et enseignement maître, bah vous m'obéissez à boutou matin. À l'état, bah bengi une heure de nuit, on a bah m'obéissez à une heure du matin. Ils ont roulé les autres en dehors matin. Et rien, on a un jour où mes mamies sortent à 6h. Pour te continuer, on motive. Donc, ils sortent au salon, bah tout le monde nuit, on se voit à rotation 18h du temps. Pour 6h du temps, bah là, là, ils pourront y. Mais mon délire, vous n'avez pas travaillé, tu n'as boutou au salon 24h complet.
Non, biso bi biso dans la 12 sur 12 qui est égal à 24 parce que 24 sur 24 égale 48 heures, ça le voit 2 jours. Donc on a total ici kaka moi ba réalité à la longue ba si j'ai trop lobé là ba makambo ebele concernant to bongisa ba makambo parce que ba makambo ayo sous temps ezo correspondre té na réalité ya bomoto to zo vivre na yango et lingo ba kete ba ndoko tutana pe to za na ba échec ya makambo nyonso to zo luka pona bolamu ya mobimba ya bomoto na biso matondo mingi. Ingeta, ingeta. Oyo penza, o kakako, toza na kati ya cour de grand. No leo tondite, o mekate do o toza kokota pena kelasi ya solo solo ya koyeko la penza, poko zongi sa kontera zero penza po na to kotisa makambo ya biso. En tout cas, toza ya kosepela, tomoni bandeko toza na kati, papa na biso nzuzi. Di tuta la mama sila bambote na bino pe bana na biso esika bozali soki bituna ezali bo komela biso pona lelo pe na to moni to suki si boye to ko bana ko ko kipulu mokola mine si je na biso eza vraiment monene to kokoba bande ko bo koma mituna ba mituna na bino botuna bo moni oyo bo komaki lelo to zongisi yango na ebandela emission. Pour ça, la paix bongo, oye, boko, tout na siko, yo, po, biso, pena, soki, to, silisi, ngonga, soki, pesa, mire, biso, tozo, bandela, lisusu, na kimia, to, landa, lisusu, na boke, bi, makamuko, kwa za, ko, loba, na biso, eza, penda, esengo, mingi. En tout cas, to, suki, si, penda, boye, bolim, bisi, to, tala, na banga, bo, mususu, kuna, soki, bandeko, bako, mi, to, moni, ki, se, bon, bandeko, to, tondi, bino, botondi, mingi, biso, ba, eto, zalaki, elongo, na ko landa emission to kozong se la koko kipulu maloba pona ko kanga masolo na biso ya lelo pe to kanisi mokolo ya minei to kokoba ka na teme oyo pona tozwa pe mituna oyo bandeko pe ba kotuna biso sika ete tata na biso tozong se li koko kipulu maloba pona ko kanga ya koko ya lelo matoni. Matondo mingi na landi bino na bokebi nyonso na kombo ya Nzakomba. Na sepeli mingi nzamba bakoko aza na biso nyonso pe baninga nyonso bauti kolanda biso lokola programme epesa mukola mitano pona to continue programme parce que makambo to uti koloba awa ezali na kati ya livre ya losambo pona batu mwindu ezana ba principe na ba caractère na ngonde to uchi ko loba ake lo sambo na lo sambo eza na batana ngo o basala ngo lo sambo invocation e sa ma mingi na butu pona o profiter ko absorber to pe ko contacter milimo wana ya petwa oyo batambola ka chaque minuit jusqu'à 5h30 pona o kabela biso likabo ya mutu na mutu kasi batu pe ya misala ma bebe esprit pe diabolique e bima pe er wana minuit ti 5h30 pona ko yiba sikoyo ba likabo wana o nzamba tindela biso epa ba serviteur naturel na ye pona ba memango na ba ngambu na bango kuna eloko bake bandeko makambo tozo koloba bon lokwa tozana na kidiba ba msuba yo découvrir yango sima mais biso deja tozana na vitesse ya koyeba ba makambo yo toza plus avancé parce que toza deja na kati ya école oyo mvuluzi kimbango alobaki pambate bakoko na biso ya kala bazali na balosambo ebele bakoko bazali na losambo pona akuta na makambo etali accomplissement ya bosenga na epa ya nzambe to pe epa ya milimo ya bakoko ya petwa bande ojwa pe avandi na mabele sans etoko sans elamba sans libeli otobenga tapi mais amivandi sika na mabele asali recommandation topé abeli nzamba bakoko pona kosenga makambo oyo aza nango besoin balosambo wana ezalaki pona kopesa biso accomplissement direct soko za na makambo moko oyo ezali na oyo tobenga lokwa urgence eza pe ndenge moko bakoko bande kozwa etoko etoko basalaka na matiti ya ndele ndele oyo batongelaka bandako bakozwa etoko wana atambolaka nango place nyonso akootanda yango vandi na kati etoko na ye asali losambo nde tomonaka bato ya yoga makambo wana nyonso bayibi makambo wana mpe bakoko na biso paske balosambo wana ya concentration bakoko bandeke kovanda na bitoko akwaze makolo
la gauche écoute n'angambo ou écoute koto akoba de romata dans l'espace mamakamo yango ba ba juive bandambu ndambu ya ba secret nde ba komo ke ça il o ba ngo ba sala suko ba sala pona ko exploiter biso pe pona ko bang sa biso ke ba honde bazali na savoir ko le ka biso nzuka tobi makambo anyo su eza makam na biso parce que et toko o ba ko ba ndo sala lo sambo ba musulman lelo ba juive ngo babi aso to sala toko ba tu mundo ba mona ke to copier ba ngo ba sali tapi parle pas comme ça mais la tapis ok tapis on est en gouyaté par rapport ya et toko naturel au bako bando sel au bako bando sel on aime tes amis en gouyaté donc des petits rubis qui échappent les en gouyaté mais y'a capé en gouyaté soit aux yeux bah photo à batunion soit tout tiens ou bah plus tout tinde en mona congo aux agan europe bah tiens photo non plus bah tine en europe famille bandolé la babi au koufi parce que koulou je les ai les bouya koufa mais ban le poisson moindo bah congolais bah africain bah lati bah koulou joana batu balati otobenga ba chapeleo na ba misu balati ba kopali ya batashibi tobaki ba misima bazana non na neuf esprit ça veut dire tashibi na bango ya kopali wana basali ba kopier pa ba kokona biso mayaka o ba ko bande ko sala basali yango na non na neuf mbuma pona ko contrôler non na neuf esprit wana c'est que soka zo kotanga yango azo tanga ba mbuma zo bela ba kombo ba esprit oyo ya collaborer na bango c'est que africain azana collaboration moté na ba esprit européenne azana collaboration moté na ba esprit musulman azana ba collaboration moté na ba esprit hindouiste mutu na mutu il faut azala na contact na milimo na e pour a recevoir ba prophétie ya solo pour a recevoir ba révélation solo mais tout moni bango lelo yo ba révélation na bango eza limité eza ka ba révélation moko ya mabala. Donc, il y a des révélations parce que nous avons déjà fait des choses. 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 Nous déjà sacrément divin. Nous avons déjà fait des choses. Nous avons déjà fait des choses. Nous avons déjà fait des précipitation. Parce que nous avons espoir. Nous avons déjà fait des choses. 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 Nous avons déjà fait des nde mo bimba espoir ya bomo to pe ya bomo ina biso to bungisa ki e kozonge la biso ibogo pona to la ki sa siko grandeur ya bomo to nzambi pungutu lendo ya manza velela akabela ki biso uta boye ina biso likolose non lo sambo ya bakoko to kangami sutende to uchi koloba ba principe na ba caractère ya ngona ndezali ba première nécessité oyo e ko permettre biso to franchir tope maloba na biso ekoma pa ya nzambe bakoko mais soki to zui to komi ko pambola nzambe elingo lobake to miloka tope to lakela mama be nzambe bakumisaka e kasi basenga ka mbongo te parce que nzambe asala mbongo te ayebi ne mbongo te asala ngani banzete na e abi na kata banzete na nga boza na posa ba papier po bokomaka na kata banzete na nga boza na posa mama baya po bosa bandaku nakata banzete na ngabo uza na posa mambai banzete mshu po bosa la babuwa tu bosa ba masuwa bosa ba biloko ebele me ye ba senga rembo ngote me tumuni nzambe na bango asa mbola kosenga ba afrike mbongo kuzwa mbongo kubongisa rom e ba afrike bazan salaire te parce que rom aye asali bekol bekol wane zuko te ya faux enseignement ya ko etufe bakoko na biso ko sala propagande ya bakoko ba européenne pour na biso to bunga bomoto na biso ya on to bi ke pona to za délivrer esengeli to fonctionner na mobimba histoire na biso sur le plan scientifique sur le plan chimique sur le plan ya mama camion souande to garantir vie na biso na longue durée mais soki to mitiki ka boye ko lia na biso batinde la biso ba biloko euta na Europe parce que to zali na otozo benga lokola beaucoup de produits à frigorifère ou tagana mokili ya potezo kende kuna en Afrique donc biso mongo na nous to définir alimentation na biso te nzoka ba koko batika ka alimentation ou to lia pre batela nzoto na biso batika ba mikungu batika ba misili batika ba mayebo batika ba mbinzo batika la biso ba mbisa okauka bon mbisa okauka ba koko mbasala ki fumé wana ba mindele ba yele ko bazanga imayele osala mbisa okauka ba sali kuwe otozo benga kopi babimisi code fumé mais ce que soto talimbisa okoko na code fumé misa okoko za toujours naturel parce que azo ko protéger mafuta na ngwa nezo ko protéger mikwa ya bato mais code fumé a opesa biso assurance mon côté parce que za biloko moko esalami mbangu mbangu za biloko moko ya mabe o ko pesa biso destruction na nzoto
bakoko batikelaka biso bandindi ezokende ko renforcer bololo nango wana ezokende ko renforcer capacité ya bololo ya pancréas parce que tant que toliaka biloko nyonso toliaka na kati ya nzoto na biso ekenda mbamo te na intestin to pe na appareil digestif avec un appareil digestif le quoi appareil digestif ezali pété surtout les biloko biloko nyonso evandaka na kati ya libumu et causer la injection et causer la matanga ya ma ya bololo ya pancréas et kwela yango pour na épolisser yango et comme ça yango pété après des ko ekotim da yango na pareil pour apparaître ngwa konika yango akaboli yango des chemins ndambu et kei na protéine na vitamine ndambu et bimi comme caca et oye ko bima comme caca tant muto akota toilette soka bimi si oye zaki lokola caca ndambu nango etikalaka ebimaka nyonso tute ekenda ko se attache na colonne vertébrale ebandi kopola so ebandi kopola ekomi kopesa biso gaz moko na kati nde tozokobenga lokwa constipation talatina oyo bakoko baloba biso koke bomoto yanga na yo mpona tobénéficie na bolamu na yango senge totambwisa yango na balolenge ya mamakambo nyonso bango batikelaki biso so tochange balolenge tokosouffrir le contraire to ko servir baninga mususu donc pour le moment toza bangamba ya ba européenne ata otobela milimo na moto yaka guerre zo to kana est OK milimo moto basaki bango po ani milimo moto basaki bango po ba pesa biso ba secret ya ndeni to kosala ba four ya ba haute tension pona to dessoudre ba pierre précieux to kelengo ba matériel ndenge na ndenge ya misala et oui quoi accompagner bon moto na biso milimo mpepe basaki on point nini pona to stabiliser otobenga lokola communication pona sango na biso message ezala partager na tout le monde yango mwe bakoko na biso na kala téléphone ezala kité mais basaki téléphone bandoko sur la télépathiquement ça veut dire ba ben da fréquence à mon pépé à partir à cuivre ou à 34% parce que to baki cuivre les amis ba aller rouge na jaune rouge aza musane jaune aza musana et so moni lisasi o basale ya munduki basale yango na cuivre rouge cuivre jaune poso nango wana o ebombaka poudre de chasse parce que bile nango wana o ebimake na kota na nzoto ya mutu basale yango na cuivre jaune parce que cuivre jaune a supporta ka capacité ya moto na longue distance mais cuivre rouge akoka aussi porté capacité ya moto te yango moni bouchon wana ya lisasi basali yango na cuivre rouge o ekweyaka bile bimi donc bile bimaka eza cuivre jaune po abombi moto na kati okende na distance déterminée po asala action mais o ya rouge ye soki kaka batouche gachette gachette akobimisa mwa moto moto wana ekoya na egui wana ekoyebeti na nsima ya cuivre rouge wana nini eza na ndimwa lidusu moko basala wana mbala moko poudre de chasse wana akoabsorbe chaleur wana oyo egui oyo euti na gachette abeti nde moto wana akochauffe cuivre rouge akose detache akwei abimisi bile cuivre jaune sikoy amemi poudre ka na moto wana tini na destination oyo akopesa mosala donc tozala makambo ebele oyo esengeli biso to bandeko oyekola ngo na na source nde continuité wana ekopesa biso sikoy plus de développement tokokoma lokola bango parce que tobi bakoko babengaka ngengele munde mitalakisaka bango ngengele te bakoko basalaka bamakambo ebele na bamabende na misala ndenge na ndenge libende oyo nde toza boye okuti mutu aobongwa na nguma na bachambre mo mystique ou bien quelque part kobanga te zwa libende bamba ye etouche ka na nzoto akobongwa na kozonga forme oyo azalaka ya mutu ça veut dire ezoko travailler na circuit ya invisibilité matondo mingi pokwa malamu na nzamba bakoko abatela biso nyonso mpona to bénéficier na bolamu oyo ezwa liboso apesa biso vie mulai par rapport ya détermination etinda na ye oyo apesaki ndingisa enene na bakoko ete toyaka na mokili mpona tokokisa mokano ya nkombo na ye ezanga suka apres nde tokozonga donc so tosisi baparcours lelo bakomoboma biso na kibolenge nyonso nde Mvulusi Kimbangu alobaki lokwa ye alongaki liwa alongaki baboloko mpe alongaki mpasi ya lolenge nyonso tu elingi koloba ke bolamu ya nyonso aye nango na génération na biso mpona totonga mokili ya sika oyo ekorespecte parcours déterminé ya vie ya bato na kati ya mokili mpona tokokisa
nyonso oyo ebombami na kati na biso pe totya mokili ezala na kimia kati na mokili bato basepela na nzambe elongo to exploite biloko na nzambe tosalela ngo misala oyo ezalaki mpo na biso tolongola mabe tolongola magi tolongola kindoki tolongola nyonso tu na soloka oyo ezali kobebisa bomoto mpe bomoi ya bato na kati ya mokili totambwa na nzambe mpona tovivre esiko na bolingo oyo ebandaka mokili parceke mvulu eza alobaki bolingo wana ekozonga mpona totonga bondeko ya sika me bondeko wana ekowuta na production ya alliance oyo bakoko deja basalaka na nzambe mpongutulo yo ndambo nzavelela balobai ke ezali bolamu ya bagénération nyonso tu seke biso eza na peche te oyo nga balakela biso ntina 5e génération wana ezali makambo ya bana ya israel yo okokota na makambo wana te soko ntina makambo wana oyebi motu na makolo te vi na oyo ekozala toujours na bulu yeke ekozala na déséquilibre na makambo nyonso ya mokili tala ntina oyo tolobi ke losambo ya nzambe ya bakoko ezali mpona kotya biso na contact na nzambe ya bakoko a tout moment principe ya nzambe ya bakoko tozambe tosalelaka di commandement te di commandement baabi eza ya moïse ntango moïse abimisai di commandement mpona koyebisa biso ke kobomana eza mabe bakoko na biso deja va di commandement ebima deja bazalaka dala na mibeko wana ke kobomana eza mabe koyiba eza mabe donc tozali sur na posa te ke tozela moïse na ye olakisa biso ke tala nzambe azalaka na di commandement nzambe mpungu aza na di commandement te aza na odela ya di commandement tala ntina oyo tokutana ye mokolo ya lelo mokolo tokolobela principe na caractere ya nzambe mpungu nde tokoyeba bacommandement nini oyo apesaki biso na kati ya etamboli na evandeli na kozala na biso bato na kati ya mokili mpona tobénéficie na babolamu nyonso matondo mingi pokwa malamu na te mokia kwanza na mosala nyonso bozosala par rapport mpe ya ndenge bozokopesa biso ngonga mpona topanza sango elamu ya bakoko donc mosala eza ya biso nyonso tu topusa mosala bakoko eke ya liboso ntango tokoboma nzoko nde biso nyonso tokovanda autour d'une même table mpona kotala sikoyo ndenge nini tokotambwisa makambo oyo nyonso tu na clarité mpe na bwania na mayele likolo ya mesa matondo mingi matondo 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 na bino mpe lokola oko lipulu na ntango mpe boza kozwa mpona koyanola na mbela na biso tokanisi mokola minei tokokutana lisusu mpo tokoba na sije na biso matondo na biso banso mpe tozalaki bino mpe bokolanda biso nsima topesi bino mpe kaka bayenge bamatondo na bino mituna na bino bokoma na Facebook na YouTube bokoma tokozanga te tokotuna koko ye moko mpe ntango akokotaka akomonaka mpe bamituna akoki mpe koyanola directement mpe kaka na YouTube ndenge bandeko boza kotuna ka mpona lelo tosukisi kimia ya nzambe bakoko ya nzambe avelela ezala na biso banso na mabota na biso tokutani mokolo ya mine matondo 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 mingi.